Stop, stop à la piraterie. Stop, stop à la piraterie. Oza kobebisa mosala Nzambe apesa baninga. Oza kokotisa kufa na ndako na yo. Celui qui s'oppose à l'autorité. Tala, oh, tala, tala, tala. Manada, manada yoka ngai, yoka ngai mwana ya ngai. Mwana tala lelo ndengu yokomi mwana ya ngai. Motema na ngai ezalaki paini yo. Oyebisa ngai lobi papa tindanga mokonzi ya putu. Okei kuna na putu mwana, okendela makambo mosusu. Oye kokoma na makambo mosusu mwana. Tala, lelo yo moni sukani yo mwana okendelaka makambo mosusu okomi kokenda kopela te bakaseti ya bato ozoseka ngai moninga abimisi mbongo na ye tala soki nalobi bakaseti ezali bakaseti oyo oyo ya nzambe kanzi badevide ya bato oza kopela te mwana tozali ebele ezala ba west africain ezala ba swede africain ezala soku banani ezala balwanda bantu nyonso oyo baza kopela te badevide ya bato bakokoma lokola yo bakamata exemple nini yo okendelaki makambo ya kotanga okomi kuna okomi kopela te badefidi ya bato surtout naza koyebisa baninga na yo bando oyo baza kopela te biloko ya groupe sa non bango mpe bakokoma lokola yo mwana okendelaki classe na mbongo na yo ya kimoyibi wana ya kopela te biloko ya bantu otongeli bandako osombeli yango mituka yiba mituka wana ekosala kisida bandako wana ekokwe ni nini bui mwana okendilaki makambo itikali baninga na yo oyo bazali kosala pilate kuna na mikonzi ya putu bango mpe bakokomokolo yoki bakamata l'exemple na yo okendelaki klase olobi papa soko nalongo na kalasi na kokoma corse kosala boxer etikali baningani etikali baningani yoyo ikomi liboma te ozongi poto okandelaki kozonga leyo ozongi na liboma tikali bango asi bakamata soku batiki te soku batiki te mama na yo na koku te oyo libanga pesi mama CDR. Tala tala Stop à la copie. C'est pas bien de pirater. C'est pas bien de pirater. Riki aza moyen lobi awa. Est-ce que bokutanaki? Ayaki azongisaki ye na porte. Ye mikuku bato ngai na poto bato boni na ye na poto. Daddy, ndenge oye boye nazala mpe nazala na pe pardon s'il te plaît. Mama JB Mpia nazoyemba ngai nsusu kitomina. Madilu Sitoma aza koyemba ngai. Biso tofutaka combien? Madilu moto akufa yo ozotanga Munoko nde munoko nde eleki yo. Yoka nanu eh. Mama, ozalaka ndoki na Mama, kala. yoka solution mwa mosusu. Bien mwa mosusu alongwa kaka bozwa motu mosusu. Soki nazalaka ndoki kindoki yango esila. Garant ya la nation ngai na bino mozalaki garant yaki ngai ozwi dadi oke na ye epa maxi na nganda maxi dadi ake kolinga maxi oyebi bien ke no dadi aza ami intime ya, ya mireille nani petit nani maxi c'est maxi nde ami intime ya mireille ya mireille mais oyebi yango nayebi ko mais pourquoi oso koautorize koautorize makambo ya buso babongo yo oyebi te ke dadi ya na mwasi na poto komona exil ngai nakoyebisa yo toyo mais soki ayende kobeta ping pong awa aye kobeta compétition na ye awa oyo asalaka te avant kende poto nakolakisa bino mayele nini nazwa na poto soki akontinue kosakana eloko nini ah, bapreuve nini aza nango ndenge tokotambola mpe na yo moto mpe akotala mpe ke non nsusuki tomi na ligue des champions mobala serie seme dadi tika na yo baraison ozopesa nga kutu nazalaki pour yo mais pour le moment nazoloba boye nakomi na nga contre yo ezalaki yo na nga bakolo basi dadi azalaki sango lelo aye ameki supu ayoki elengi ya supu elengi ya supu ale yo pekisa ye eh, yango mpe kokangisi nga na kisasa awa te ebonga nde nani nga nde nani nga aza yeye si Naza na droit funa silika. Sikoyo nalobi ya, yo Eza sikoyo- ka tata mwasi Écoutez. spaghetti bacamarade Yo makanisi ezalaki bazomonaka nini? yo. Oya kolalaka na chambre na ngai. Makambo te, eza bongo te, nalala na chambre no mpona nini? Il faut tia omitia mpe na place ki mobali te. Nalobi ya- Opesa mwasi no valeur te, biso tozali awa. Atikali na poto, oyo azosala na poto yo oyebi te. Te, omoni, omoni sikoyo ba idée na yo. Eza ba idée te, mais Omoni? oyo nga nazosala awa, Te. nazolanda chemin na nga, makambo nayelaki awa. Bon, si c'est comme ça, yaka sikoyo olalisaka ngai. Tozala bato, eza question olalisa. Donc yango yo longwai na poto, lokola kuna bando olaliso bientôt ye awa, comme ça po bando olaliso Wana bien. eza matutu. Basi nyonso parti par Bien, toloba bongo. tala. Soki oza na problème ya motu wana fo mema nga na scène pepe nano memi nga to ye ozomona teke eza bongo mais comment yo oza mwana mosala na ndako ya bato olingi kointervenir na makambo nyonso elekaka na ndako? Mama, makambo oyo tokotaka kotaka na nzela ezalaka makambo na biso. Ntango nazomona mabe na misu na ngai. Neti nini? Combien de basi bayaka? Eza problème na yo. Eh, mama, ozomema deja bapo na maboko. Kanga na yo. Te, ozobanga. Yebisa soki mwana moko na ngai ya moko na ngai te, yebisa tika ngai namona des fois bana na ngai, ngai nalobela bango. Oyoki nga bien, makalunga? Katiaka bango na mokongo te. Teka nzala telemi alokwa ekeko ata kuta mwata minute kuna wana azela ya boni yo. Bieka yo mavaza. Ya bokesene eza kitoko ya ya boni ya ya ntoki ozolesa noka misu boye ya etike moke ya baya babanda kobenda misu batonga o na nsinga. Epa nani? Ya boni boye ese yo mpe ndoko nza boye ondimi mbuma moko bokabana deux personnes. Nandima mpona? Ya boni boye ya biloko mike mike bandakala pamba babi mikolo ya balingi basakana na yo na nini nango. Nini yango, nani? Amour yaki yo acamarade nanga te ya mavoisin ya tobeba na yaya na kitoko oyo oza nango ye soki ondima bibiche ye ya bayebisi nga te, nga moko namoni bango boye na dadi. Nini? Ya boni ya mobali na kitoko wana ya Dadi poto. oyo ya nga? Dadi oyo ya Te, bakoma. zela, mavaza, zela te. Mpona dadi ko nayaka mabe, oyoki? Nayaka mabe. Bibi wapi? Omoni bango wapi? Ya ya namona bango wapi? Ya avenue monene namona bango yaya ekire kokufa ekire cubu oyo yaya ekopanzani kwa bibiche ana mwana mabe, mwana mabe yaya motindiki eza yaya bakoma Nalobake bakomi mwasi na mobali. Ya mwasi na mobali confirmé yaya. Dadi ayebi mpona te yaya bibiche aza bono kwa Chris Beno ye ata kutongo ngai nga seki na ondima ngo te yaya. Tala, obiki bibi mwana wana namona ye te. Nzambe na ngai, namona ye na vie na ngai Ya te. mais bon, ya bomba ngai ya kobimisa nga te. Oyebi na biso mpo nalingaka yo e nga mwana nalingaki te nekire cubu ntoza ya nalinga mwana te yo nalinga ko makasi wana nayebi biso mais bomba ngai. Merci ma voisin. Soki yo te isinga na ngai nayeba. Ya, ya. Merci Ya, mingi. tuna bango Mais obenga Bibiche, dadi nani? ngai nde nazomona nazokende ti epa na bango lelo koyeba molai na ngai na monene. Yo kotika te. Nakotika Kotika te, makambo na ya dadi. Kotika te ya Na oyoki. dadi. Ya ya tuna bango obenga Eh. dadi nani ya motakala transparent kala so pete ata kotunga mwana mwasi ndenge aza ya bakoki obengaka kombo wana te mpona mi respectaka yeya. Wana nani moto alobi bongo? Bibiche nde moto apesi ekombo wana? Ekire cubu bakoma Ebo, obenga ye dadi Bibiche bongo. azopesa ekombo, ye Bibiche aza Moke ndeni. dadi nakomosaka mpe na Ye bino. na molili biso nakomonana. Ya Na komona molili te. akomonana. Aluka moto asa bisa yo mbongo alingaki Dadi te. mpe na akamwisanga. Dadi eza moto ya niveau ya babibiche te. Kitoko boye luka moto asala publicité ya blako akelinga oyo osala luka moto asala publicité ya nini oyo ya goudron ya boni boye ya ata kotunga mwa mwasi naki olinga dadi te yaya. Ah, ya boni baosakana mpe na bino ya ekire ecubu epanzana. Zela Ya nano. boni. Yo mpe ozobimbenga mwa mwasi, yo ozala mwa mwasi, oyeba identité na yo te ti lelo. Mwasi kopoti ngai mwasi Eh? kokoma opota Eh. mwasi kokoma okota na vie na ngai, vie na nga privé okoma opota ngai ya na mwa mwasi lokwa Yo yo oza te mwa yaya. mobali, yo oza Naleki mwa mpe mwasi, mpona oza mi mwa respecte nalinga bata minene. Nini? Nalinga bata minene lokwa bavie na nga manulu voi ngai ekolinga moto lokwa dadi te yaya ana eloko Dadi te. eza mobali. Nalinga bato kwa baceto Eh, zela, demela yo yaya. dadi eza mobali, kokota kutu na dadi te. Oyoki? Loba na nga motu nalobi na yo koloba na dadi te. Ya kopota ndinga Oyoki? pe te, kopota Oyo nde. ozwa mobali neti dadi te, ozomona kutu baniveau oyo dadi alingaka te ya mwasi neti ngai. Ya sikoyo amour ya na Ah, mosinga tika ngai. noka koloba kaka oza Te, mwasi, yanga oza mwasi. sexy So ya batie ba- mpenza. te, so balobi ke tosuba awa, yo osoba ndeni te mpo confirme ke oza mwa mwasi, osoba ndeni. Ya moni ke babasi mosusu. Tala, kende na yo kaka da makambo ya bibiche esepesi nga kande. Bibiche mwana na oyo nga na kosala bibiche lelo na pokwa. Kobimisa kombo na ngai te. Nakoloba kutu kombo na yo te. Nga Komeka nazokende ta moke koatakele te. nga nakokende kopesa etan te poke po ye explike nga te oyo nyonso ekoyela nga nini na kosala bibiche oyoka sango. Ma copine vraie chérie yana yazwa bodi ana rose. Bino na kosukisa bino bino bokobetana moto bokotetana te te boni dadi azosaka moto auti po tokende kosakana dadi na fo alinga nga moko nano fo kóma na ngai kaki na kosakana bino. Ezalaka te moni te na ndenge wana pene eza mabe oyo pena biso bamongo tolobaka te bayina moto balinga ebembe oyo bino bosali wana ezalaka te. Ça fait beaucoup de temps ke tozopasa te, tozozela, tozozela, ni solution ni suite, eloko moko te. Bovandi na bino. Mba mosusu mpo tozopesa bino respect mpo toza na famille entre nous il y a un trait dans la dedans. C'est pas pour rien. Mais bino faut bozezonaka encore plus mieux que nous mpo biso toboti mwasi bino boboti mobali. Toza bambanda oyo Nzambe ayebi mpe tokokufa bambanda. Ya biso ya biso ya bino ya bino. Koli batindeli ngai na mwana ya ngai ici ma belle fille qui m'a envoyé tout cela. Alors vous vendrez ça hein? Vous vendrez ça, vous mangez l'argent, ça donc nayebi te comment vous passez. Ezaka normal te po koli wana ezaki kaka ici moto atinaki te. Hein? Junior mobali ya Patricia batielaki ngai biloko na kati batili ngai appareil cellulaire na kati wana. Toloko te mama. Tosolola na ndenge bamikolo bazalaka omoni oyela boboto eh mama naye na boboto oyebi omoni motema na ngai te j'ai le cœur de l'homme likambo te biso toya baboti kaka ndenge olobi biso baboti yo mpoza moboti eloko wana ndenge esalami bana mwana aye akomi awa te so ezalaki ata akomelaki awa tokoki koloba na ye mama oyo mama vero mbiya los des oso ya kulutu porto ma vero mbiya ndenge aza wana apesi ye ndako ya kovanda lokola boye koya kovanda na biso ye alingi kaka na flat mama na flat kuna yo oyebi eza likambo ya flat ndenge esalamaka na baninga bazoya biloko nde ebungani eza likambo ya flat te koteka te mama papa ye moko atango ayaka alobi na monoko na ye ke mama biloko na bino ezali mpa bamama bokenda kozwa ye moko alobi abi eza na frate te mama vero mbi ata ye mwasi ya potose ose de ose soki asali ndenge wana basali ye akosepela na yango mpo ye akenda kopesa ye frate mwana alobi na biso abi mama mobali na ngai aza na régime na ye pour manger il faut ke osalelaka ye cuisine ngai moto nasalelaka ye biloko mbala boni nalami mpe dali azolia te nalami nsomo ya misaka nasali lituma nasali mpondu ya limbondo batimbi biso akompola na kati na ye biso alingi kolia te azolinga kolia te biloko ebebi ezosala biso bapete te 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 mama ngai naza mama na ngai mo mama naza vivante c'est normal alia epa na ngai mama na te azolia epa na yo te basango ezoya na matoi na ngai oyebi te naza motema soki akei lemba okokuta ye na epai ya mama falai azolia na restaurant azokenda na bandalungwa ebandalungwa epai ya mwasi na ye mosusu babi tala monene bolokwa katikati ya baubau masi soki masi kuna nde esika azokenda komela supu na tolo yoka nanu azomela supu na tolo azolinga koya kolia te supu na tolo azokenda komela na bandala ngai nakoki kolama supu na tolo te egrendie nde nakokaka kotia te ça va ma mère. Ma mère te naza naza touché naza oui, touché oui, du ça cœur. Va ça va ma mère. Je m'a fait honte de à, à suite papa. Esika oyo azokokenda koliaka yo ozoyeba makambo ya minene na frate oyo azosala na frate wana papa eza normal te aza quand même marié aboti na ye quand même mwana prameri prameri wana aboti na ye aza mwana te prameri mama chacun a sa bouche et a sa langue ozoyoka azokenda na lingwala epai ya ecouture de bruxelles koliaka babiloko ya salite oyo bato bazolama ngai nakolamba te papa quand même il faut être zati ote oui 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 je m'en connais problème ezali ntango nayebisi yo je m'a fait honte de dadi esali ngai nde pasi mama esali nga pasi biso pasi oyo tozoyoka soki ekomi boye mama toboma libala wana esila bovanda kimia bana kimia wana eza te osakela biso mpe mingi nayoki likambo banda kala donc amour yoka boye boni kole kiro so reve ça basi banda kososola sosola te na boyi na boyi okalme nga koloba kaka koloba nalobi nalobi na mosa dadi na mosa dadi ozoloba ya amour poani sikoyo yo ya kosala nini epai na ye mwasi na mokoni batiaki basi bayebisi ngai nakutana bino lelo nini ebandaka nasala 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 te tika ngai nasala nasala kwani boye ko tika nde mosinzo eza bien te mbaba tika nakiri basi bayeba ya ngai ya ngai oyo nini yango amema ngai poto amema yo te amema ngai ayebisaka ti kosimba ye chéri bautane wapi bana esika auta na ye te ya na sens te ka bisika bauta na bisika auta nalobi tika ngai ongosala buzoba osala buzoba na ring kuna okende kobunda nabunda te nabunda awa nabunda awa ma virunga tika virunga eza sens te yo batisa ozwi yokokewana maloba pe te tomati wana retard so oyebaka nayeba nini biso so toza totamnaka nini ozokontinue na ngai akontinue ofinga ngai nabunda na yo tokende otema nabunda na yo papa chéri bovanda kimia. Dadi makambo yo elaki kisasaka yango de makambo kaka eleki kimimobali yango owele aza mobali ya bato aza mwasi na poto omoni ngai ayebisaki yo bodivorsa omoni bakosaka bino omoni nde bakosaka bino Esali ngai pasi mama, yoka ngai. Omoni bosololi awa. Zela papa pe Mais ngai moto nayebi, vous m'écoutez. Bino bosiki Olobi toyoki yo, tika papa aloba. Valise nyonso ya makambo. Non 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 non. Papa na mwana ye yo. S'il te plaît. Ngai mpe mama ya mwana te. Yoka pe biso. Jamakoute. Toza déjà wana tosali famille mama. Un rapport à m'a donné ici koti ngai na ndeko na yo ya mwasi. Biloko mosusu oza komona edadi nakoki kotrahir ye te, nakoki kotrahir ye te mpo azali mwana oyo abimi na kiswengeni, c'est-à-dire ngai na mama ti tolinganaki bapesa biso bana wana toza na bango na dadi akutana na mwana na yo ezali nzambe mama ti akutani na mwana na yo basali mpi mwana mosusu kuna ezali nzambe. Nga naza koyiba basi mingi baza koya bakowuta putu awa na kinkole mama tesha omo atu aza kotonga ndako aza koluka baarchitecte ya mindele batonga ndako wana tala lupango monene aza na Hollande. C'est ça ma vie. Eloko nini ezangi mwana na yo na mwana na ngai basangisa makanisi basala biloko, c'est rien. C'est rien. Bakori wana oza koloba mama. C'est eza sérieux, mais il faut nous donner eza ya biso. Amène moi à ma peau. Amapo eza ya yo to bamemela yo na mapo eza ya yo eza ya yo te eza ndenge wana te. Ngai nazoswana na basemeki na ngai mpo na dadi spaghetti toswana na ye mpo te. Omoni mpasi oyo ozoyoka ndenge yo oboti dadi eza mpasi onga nazoyoka te ndenge oboti Ursule eza mpasi onga nazoyoka. Te, yo ozoyoka ngo te mpo bino bozolia. Yoka nayebisa yo. Soki isila kino epai na bino, bino bokomi bakonzi, bolia nyonso. Yoka ngai mpe. Bolia na gain na bénéfice, bino boliaka. Omoni ekutu de Bruxelles wana ozoloba mpasi ekenda koliaka eza biloko ya salite te. Ekutu aza na moninga na ngai oyo ya ngai avant kende poto. Ekutu aza moninga na ngai, soki akolia mpe ekutu ake kolia mpe moninga na ngai okoki koloba. Mama akende kolia epai ekutu de Bruxelles, ngai ya nalia te. Yokanisi ye tata na bango azoloba mwasi moko atongi lopango na kikole oyo wapi lopango oyo dadi asomi na isile wapi buka lopango atinaki na mbongo yo oyebi te. Tokoboma libala wana. Vérité eza te, vérité eza te mpo na buku ya lopango ife mona nalobi yango nakei mpe na nkana. Mama ya bango na ye, bango na ye te bona kotola ye te. Dadi azali awa, isili azali te. Biloko na biso oyo bozolia, biso tozolia. Kotika yango. Pourquoi m'embrasse? Pourquoi? Mais c'est comme ça. Papa. Oh mais non, eh mais non. Eh mais non ya nini? Eh mais non ya nini? Yo boti, ngai mpe naboti. Bozolia na gain na bénéfice bino moko, ngai nabotelaka. Jamais parle, fais-moi amour. C'est-à-dire nakobenga ici makambo nyonso ezoleka. Benga yebisa ye. Mama. Kosala bonduma na ye azotambolaka na basi loyenge. Fais-moi amour. Comment il n'y a pas l'amour? Mama Esila ayokaka ngai. Otaki mwasi boye, ngai boloba boye. Mama Esila ayokaka ngai. Fais-moi amour. Hein? C'est ça. Ozoloba nini? Bolingo eza te. Asalo nini? Banda eloko olobi. Nalobi banda likambo outi oloba. Non, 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 nabi oyo outi oloba. Ok. Bon, pour moi et toi. Fais-moi amour, c'est quoi? Bolingo eza te na kati entre Bukiru, biso na biso bolingo ezali te. Mais toyokana. Lelo oyo olobi fais-moi amour nde bolingo eza te. Fais gaffe. Nasali défense. Oyebi eloko nasali? Ngai nasali défense biloko naoteka biloko ya bato. Zidane. Yo tosali défense. Oyebi ke ngai nasali défense. Oyebi ngai nayaka mabe, oyebi ngai nayaka mabe. Biloko osi koteka oyo osambwisanga na kati ya moi makasi oyo. Oyo dadi na tito. Oyo dadi asali. Tosima ngai. Oyo dadi asali tout de suite là. Mama wana Bukiru aya kokota na ndako nanga mpona kodéclarer bakoli na ye. Aza na raison. Oza biloko ya mama mobimba boye, mwana mwana atindi biloko, mwana bokilo atindi biloko ya mama na bango, ozwi opesi ozonga ata soni. Zela, s'il n'y a pas de papier, zwa papier, kota sikoyo. Nana kota na toilette moyibi no biloko ata na soni te, oza na soni te. Dadi, s'il te vient ici, moi, Tito, je jure. Daddy, si tu viens ici, ça m'coûte. Bazoyela biloko butu moi. Eh, Dadi, otiki isiri na mwana poto, oya mpona makambo mosusu, otiki makambo wana biso tosisana mamba awa awa bino te amuna bino bauti wapi bauti wapi me na wese ozowangana kasi bokende osumba mama bilobela te na kitumba na bino ekomi songe lokola soki songe ya nini nayebi te bakosa bino bazokosa bino bandeko mwasi na ye oyo ozosala dadi oyo ozosala mwasi tokei tosi tomoni bapreuve yango deja tozomona eloko kuta oyo eza quantième fois namoni eza quantième fois nazomona mamba basi merci dadi yebaka mpe sida sida ezali yebaka ke tomoni yo okende kaka bokende kaka boloba amour elobi nini amour nde nini mwasi na ye si atala mwasi okuta bana babana baboyana bakende wapi okuta bana baboyana baboyana okumisa amour amour ezaki libala na ye te eza nde libala amour nde alobi nini bana na dadi tokei dadi okende sika te ake sika te ndeni dadi tokei okende sika te dadi oh nina nini okende wapi okende wapi dadi okende ngai mama okende te tozokende ou bien apona apona nini likambo apona eza apona ngai kanti apona nani aya ntina opona tika obenda ye bana ntina opona ndenge tokokani na ye te yali bokokani na ye bino mbali kuta esimba te bino mibale esimba te apo tuna mona po toi esprit nini bosalako wana boyoti kotambola soki patapata oyo bamoni ngai bino so bozodengajaka pampa nini yango boyeko esprit nini yango wana ngai namona po toi bokeba so olingi osala nini dadi olingi osala nini okosala nini dadi yo dadi esengaki mwa poto to nini yango dadi na biso nga nakolakisa yo nakolakisa yo dadi nga nakolakisa nga nakolanda yo te nga naza mwasi nako kolanda yo te dadi yo yo oluka ngai sia Flore ozomona yo moko omoni mposo ngai nazoloba oyo tata mwasi motema mabe oza contre ursir boye na boye yango ti basi mibale mo bawawelela ye epuis bilongi oyo ngai namoni awa eza babilongi oyo namoni nango mosusu te eza bilongi ya sika mibale wana bazobundela ye wana badadi yango ezaka façon na ye meme na poto na yasi bamakambo asala yango kaka mpo mutu jamais mutu awuti poto akosa bazoba boyo dadi azosala nayebisa bino ko bondimela nga isi mboyo autaki gypsy mboyo autaki londres awa aye na explike makambo ya dadi abi dadi wana garçon azala ne ka ndenge wana ebongo maboke malbonege maboke malbonege à paris auta oya salobi meme ma donc eza nango ka façon oloba nanga lisu te tellement nazoloba ezobima nango mabe bino moko bokomomona raison ngai mpo na ngai napesi yo raison donc eza nango ka façon maple makambo ya kosuka te kosekisanga te nazanga na esengo na te tika Chérie, t'inquiète pas. D'ici semaine prochaine, so Nzambe a permettre ozomona mikili ya poto. Eya likambo mwa mikili ya poto te, comportement na osepela nango te. Donc otiki nga mpena na amour, obeti biso na mitu, après okimi biso, otiki biso na nzela. Biso na moto ando wela yo. Yo comprenaki eloko elekaki wana te. Fo ozalaka sage te. Mwasi mpena neti ndenge amour wana azomikomisa nga amour amour. Nga nakolinga ye te. Okokaki koloba, okokaki ata koloba te. Mais c'est clair, nalingi te nabebisa morale na yo, na démoraliser yo. Nalingaki mpe moni tala na vie faut toswanaka ba relation. Vie eza ndenge chérie. Eya likambo ya vie eza ndenge te. Yo oprometaka mambo ebele. Donc voyage kutu natuke te. Libala kutu epai biso, na kutu yo osala na otoyebisa yango obala nga fa tokende. Changa loko, changa. Ntomboliki oza mbeboni baningela boye. Odomine nga pourquoi? Donc ici yoka nti ma ngai mpenza ya na wana okokosa yo te nalingi te te nalingi nanga te yo ofanoka kuna opesa nga baexplication ya dadi pourquoi? Mais nazoyi biso vérité irsi bazomona ye partout so na biso ke na minute oyo nateme na baba bacamarade nanga baopesanga rapport mosusu ondima te irsi. Moi dadi wana amobali na ngai ntango ayaki Afrique ayaki na makambo natindaki ya kosala natindaki kuna te mpo boza bagarde na ye ana kabila te aza motu simple botika ye. Merci problème eza te lokola otindaki ye awa te mpo baya kosurveille ye problème eza te comme ça ngai nakotika makambo nyonso. Efe nalingi te, nalingi te, nalingi naboyi na ngai, naboyi, naboyi. Moi dadi po botika aza libre. A respirer lokwa mopepe naboyi. Te, ya fleur te, omoni kota. Bino puta aza mobali na ngai, alingaka ngai. Nalingi babuzo wana te bobetela ngai na matoi. Nalingi yango te. Na batata mwasi nayebi so Irsi. Tata mwasi tata tata mwasi spaghetti ko ayaki awa lobi azopesa biso barapport nayebisi yo ondima kutu te mais nga nazosala abengi yo abengi abengi ngai te ngai nde nabengi ye mpo napesi barapport nyonso. Vous avez beaucoup d'argent, des unités, vous perdez des unités. Yo benga mpoto. Lokola ozondima te, zwa mama yeyo. Ngai namoni eloko mosusu na kosala te. Irsi problème eza te, lokola ngai naosala tout mpo na mobali na yo, oyo olingi te, zwa mama. Zwa mama mpo ngai lokola naokosa, zwa mama. Pesa ngai ye nalobela ye. Allo, Isire. Allo, maman. Ah! Boyoko nini ezozanga yo ma belle fille, ondima makambo nga nazolobela yo ma belle fille. Mama te, nalingi na nga, moninga nalingi ba rapport oyo nasi nalingi. À chaque fois quand vous m'appelez, vous zaka popesa nga ba rapport ngo esi. Non. Oza mwana, tu peux mourir dans le sida igotima. Po mobali no azosala mobulu moko awa ya koloba te. Na batata mwasi bayaka kofuna yo spaghetti alongwa déplacer pour venir nous donner que le message. Vous trouvez c'est normal? Franchement, c'est pas nango te. C'est bon, c'est Ma bon. belle fille, maman, nazo nyengre te mpo na mobali no. Loba na ye na tata mwasi spaghetti mpe azomona ye air nyonso. Okati eh? Akati na ye ti. Akati. Mpo alingi balobela ye verité ya mobali na ye te, ye moto abengi te, unité na ye te, akatela bato. Ça c'est l'ingratitude. Atindaki mobali na ye awa te mpo tosurveille ye, mpo tocontrôle ye. Totika ye, aza na bacamarade na ye, aza na baninga ya basi ebele oyo ayebanaki na bango. Yo eloko ozosala ndenge wana mpo oza miso lokola popi. Oki, yo oza na mobali te, yo obali te, mwana te. Eloko nini okokontrolaka mobali ya bato? Mpo yo ozonga ndako retard, il faut ezala kaka pe ya ici, il faut natina yo. Soki natini yo toza na ndako lokola sinjili. Mwasi oyo balingaka te, linga mobali na yo osinjelaka. Ye aboyi na mobali na ye alobi, laissez notre amour c'est comme ça. Merci. Bango na mpoto bazalaka soki basi balingani bamelani makila ekomaka ndenge wana. Yo kanisi eza mpama, eza mpama te. Mobali azosala mabe, biloko ameli, makambo nyonso mabe mabe. Balobela ye mpe azosilika na telefone. Ah, ça a coupé. Yo ozoloba boye, lelo oza contre ngai ti. Tata mwasi spaghetti ayaki apesaki yo barapport nyonso. Soloba elobaki ofingaki. Oyo susu ngai nazwi. Sikoyo ngai nakomi contre ye. Te, yo contre te. Spaghetti aza na mobali na ye, atala makambo ya mobali na ye. Occupe-toi de tes affaires. Oyoki, occupe-toi de tes affaires. Ngai nakipaka ya mobali na ngai vie de loin. Oyoki, Mikade akipaka ya mobali na ye, nani? Didier Sumbula. Boni. Eh? Bon, Nicole azokipa ya coach, yo kokipa ya mobali te, wana mobali te. Botika ye, mobali na ye asala ambiance ndenge alingi na ye. La mort est vient. Bon, omela nini? Jus. Te nga ninga komela eloko moko etya mwa motu po nga alango ata na mai oyebi. Mouvement makasi ezali. Mouvement ata na mai déjà mouvement ezalaka. Chérie, bon, ça va. Quel est le moment où chérie, pardon? Maintenant, il y a beaucoup de gens qui sont là. Déjà, déjà. Parce que yo la milango la. Na titi na lingela ka. Déjà, déjà. Ça va chérie. Combien t'es, hein? Non, à tout. Allô? Allô? Bonjour. Yo nani, yo nani? Je vais parler à Daddy s'il vous plaît. Nga mwasi na ye, nga mwasi na ye. Tozali kuti sika moko. Yo nani? Na nga mwasi na ye. Je me suis trompé de numéro ou comment? Ozo sona nani? Non, sur la tête. Hein? Non, sur la tête. Oh, sur le poing. Ah, non, sur la tête. Oh. Ça la carte. Non, sur la tête. Mais non. Ah, Bibi, c'est quoi ça? Hein? Ninango. Ah, tika, ne me touche pas. C'est quoi? Pourquoi bino lekisa sa bora mayele te boye bino ba Congolais? Pourquoi? Hein, ba fille qui sa bora mayele muke pourquoi? Téléphone mutu ba simba rango te. Binga na bala yo. Mwasi na ye. Allô chérie. Qu'est-ce que tu veux Olingi nini Obengeli nga nini Dadi kosakana na nga te. Dadi olingi kosakana na ngai. Non, mon amour, t'inquiète pas, chérie. Je t'aime toujours. Non, eloko te. Dadi obosani, olingi kosala kaka sikoyo nyonso oyo nga nasala. Dadi c'est quoi Nini elangwisi yo? Nini kasi nini? Zela, zela pasi oye. Dadi, osakana nga. Omoni ba je mwasi no asali te ndenge elukilaka ba problème pa mwasi na ngai. Chérie, y a aucun problème, mon amour, likambo eza te boni. Nayoki ba bêtises ebele likolo na yo. Dadi nayoki ba bêtises ba bêtises ebele sur toi. Na na boyi kondima famille na ngai. Nagangi mama na ngai, nagangi grande sœur na likolo na yo. Tu fous de ma gueule comment? Dadi kosakana na ngai te. Hein. Oyebi nga très bien. Oyebi nga très bien na biso tala. Mwana aza weko. Badimi courant likolo na yo ke bien nga akenda suka yo te. Je ne travaille plus à cause de toi. Bano ke king. Mwana nga nde aza boye akoma ya moko avandi mpa na ngai moko aza babeli na makoma moko ba joel wembo mpo anikoo na yo dadi mwana nga babengani na cantine ali asuku na ti yebisa ngai depuis quand depuis quand yo bakoma oyebele telefone mpe mwa mwasi ngai yanga telefone ezalaka ye mwasi na yo dadi c'est quoi tika ngai na misio salo Fama kati telefone. Pourquoi ozalaka mayele te? Est-ce que ngam nayebaka soki oke kotriche nga nayeba? C'est quoi ça? Ozobizonga ndenge nini? Ndenge na sasa po faire souffrir ngai? Likolo bate na kobeta yo. Boni boye ko? Quel misuni bato to bazokamwa nakomoni ya misuni il faut sentir siko misuni yango ya ndenge nini il fallait vraiment ondire vraiment kinga na ntaba kua vedi natekaka misuni na misuni dadi sofinga na depo nongo babana bango bayebi so baza bana siko kosekisa nga te oseki mon amour okemona bango na poto ya live ya aucun problème na poto nasalaki divorce kutu so nazalaki déjà mbesi esilaki okende kovivre nga live nga aza kosepela na kokola na yo nanga akomoka basango ne ebele bato bazoloba alingi na baproblème te ndenge nasi nakomi mibale na minute oyo awa nazala na nga kaka bien yoka nayebisa yo nga na poto nakoperaka na nene nzimbi omoni alfred nzimbi omoni dadidi kambala bana tour atongo ya poto poto eza mpe na batour nango ti bana tour atongo bali bana tour après midi bana cours du soir na bato oyo barata vie eh, oyebelaka mpe nzembo yango mingi ke oyo obala ngo obala ngo obala nga osochange mpe nationalité odeklare nga na mwana nga mwana nga obotama na france aza français un bébé français écoutez omoni na poto divorce ya ndenge moko na kisasa te bino okodivorce na mobali omonaka lobi na ntongo ozwi mwasi mosusu lobi na ntongo ozwi mobali mosusu biso ezwaka temps baprocédure oyo ya divorce kuna nanu esili te faut procédure ekóma na suka soki esili après nakozonga kisasa naye nazwi mwana dabord natali na mwana eh! tino boye donc nga natika nakolisa zemi na moto ya kinshasa na opitani namoni yango te na mama yemo nabota te nazoi zemi mpona bota ya kinshasa te merci eh lelo kolo wa apprendre ke yo na mwasi no bobwana te bozala ndako moko non procédure procédure nini esanga mama procédure te bon yoka komi tungisano te na minute okomaka nde naloba boye ntango nabima boye au revoir pesanga mbongo nakoluka esika balongola nga zemi nofanda nango te pesanga mbongo pianga mbongo nde esili te esili déjà ozala no déjà na mama na mama bana no bobota boboyana na bino te nabi kopesanga expression moko te kota akata chambre no bimisa mbongo pesanga na kende nanga poso oloba ebete tikotina boyi nazanga poso na nini nanga te bilamba ba elelo wana eza bilamba nakokotisa wana bamaison mpona bato basombaka ezaki te quand même ata yo moko asali mabe ye équipe nationale na biso lwalwa abengi nga bime dadi ndenge nini bambongo eza kozonga te kata dadi kata longola lolo na makambo ya soni mpe ya salite ko okotanga komba lolo ondire ka aza lokola yo ondire aza genre na yo na regrete dadi ezaka mbongo alunda na baba mbongo alunda ekenda na mopepe Nayoki nde mbongo na nga mpasi na somo na mawa. Pianga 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 leo nabenga yo ozalaki sala sala. Sala pianga nakende. Ata kutu bilolo olamba yango na ndunda na loyenge te. Okotie bitu bitu otie sunga nga bato baolia te. Ekomi ya mare. Nana olia. Yo kasi soki Congo boye eza forme likasa nango eza forme moko na mfungwa nde bakolamba yango nzungu moko. Tcha! Bilamba ya elele elele. Foti te. Nasi na lwala ye moko soki trésor lwala ye moko ayokanga oregrete. Oyo combien opesanga? 200 $. Dadi si mbi dola opesanga 200 $ na sens nini? Kasi biloko mosusu ya courant ndenge olobaki nasombaki ndambo yango bafusible etikalaki yango oyo. Ambi mbongo na nga pasi dadi. Dadi sosa soni yaya. Biloko mosusu oya nsima pourquoi biloko bokanselaka toujours motu mabe? Tozokopere biloko ya biloko ya trésor lwala babilamani ya ll wana, ozokanselanga toujours mabe. Zwa biloko na yo. Dadi, Mosusu oza oya impoli. kuna na restaurant. Na ye so mbamba kotanga akoma trésor lolo na buzoba na salite te ya kosimba baminere na nzoto baya mikie. Dadi, napesi ko 1000 $. Olobi na nga ke devis esalaki 200 $. Nayesi ko biki longola 200 $ mosusu ya yo eza ya argent de poche, zongisela nga 600 $. Dadi, opesa nga 200 $, opesa nani ye? Ozo comprendre te pourquoi. Dadi, kotisanga na classe ya niveau nanga na obanda oleka mwa mbalambala. Dadi, olekisa yo loko oza na épidémie bana basi na nzoto, oza na infection bana basi na nzoto na yo. Dadi, keba onga na bisoka yango wana ona lobai te. Biloko asabi mibali bosaka na nzoto ya bana basi, moko mwasi ozalaka na nzoto nde oyeba. Nga nazala mwasi ya biso azalaka na nzoto. Sotanga mpo nga lobeni. Anoni bamivukiza pampa mabiloko ya mike mike. Donc apesaki nga 1000 $ na ye po moni na poto naza électricien. Dayo kutu zemi konga nde na miniti oyo naposa zukila na solution nga na olongola zemi oyo. Ah, tika obotana na obotana na obotana na kobotana irresponsable kwa yo te obotana na mama. Ah, meta. Na be olukela na solution nga vana bima alukela nga solution avanga na bima. Chérie. Tika ngai, tika ngai. Yaka topema moke, chérie. Nafanda te. Longo nazwa saki na ngai, longo nazwa saki na ngai, longo nazwa saki na ngai. Mwasi monene monene mpona okende bisengo nini nakomona kuna. Buzoba, omoni mokolo so mbongo so oza na mbongo te, mbongo olongola zemi so okokisi yango obengi nga, so obengi nga te lobi na oya awa na yo ozwa so oza na mbongo te, babilamba soki ceinture so nini okanga ndenge eluka mbongo elongola nga zemi. Allo? Allo Mireille? Allo? Eh, Mireille Kaba, pardon, limbisanga yaya. Pardon, oyebi na bosa nabenga nde Mireille ça. Ya ma copine na rappelo, pardon. Pardon, limbisanga na rappelo. Akanda kuna kisana ba erreur. Oui, allo? Oui, allo Mireille. Aïe aïe, tika na bien te, ya na bien te. Ah, ya bongo na expliquer na miso na réalité bona matoi bo comprendre nga te. Oza Ah, soki tosala nini mpo nomona? Ah, obenga nga. Eh, bo ba heure wana kosina oza mama. Bo tosala kasi lobi, tokutana lobi ya pardon, na vraiment na besoin na yo. Ah, kotuna mamba die merci ziko nanu te yaya aza bien. Mireille kaka kuta ayaki atindenge makambo nyonso mpa na ye na koexplike tomona mpona koexplike mamba die merci na misu boye. Ah ah. Action. Ah bon, na koexplike na telefone boye. Ah, oyo ozala ba vitesse boye ndeni Mireille. Ange Masamba abenga te, mama Fabrice abenga te, soki babenga ye te. Ka na soki kaka die merci moto abenga ngai abi na ngai ke Mireille Kaba azali awa ayaki fale azwa biloko mpo Mireille Kaba esili na soki so nakomi kona koyebisa awa. Ok, kasi tokutana lobi yaya, eza vraiment important, pardon. Nde nazoyaka ozolia kaka. Ngana tokoliaka lisusu te. Nakonda. Ya boni. Ya onga na uti omona nga maxi. Mama e bana babota nga. Tindi nakoyo mama mobimba bona bimi na koli. Natika omona te yaya. Yaya. Nayebi te moso nabengi oyo ya Mireille. Tosi tokoma famille. Bayemi na nzambe camarade ya bomwana ntango mosusu elekaka mpe bondeko. Yango nga nabengi mosusu ezalaki ndeko ya motu mosusu. Oyo namoni te ya me ngai ero maxi bakotyanga basambisaka nkute mbala moko prison makala. Place yango senga napembela kuna mpo na ngai nasala ye nano basala yango na vie te. Eloko na ngai nakomisa nano natika kokoma te. Yaya obike nakota pa dadi nga maxi nzambe. Faute ne te. Faute ne ya dadi. Ya nakota pa dadi na flat. Timonga na obengwa tunanga nakutani na nani yaya. Mireza. Nakuti ye na meta oyo ya bino. Ya nakuti okuti take tala ye. Nakuti bango baoswana. Baoswana nini? Ke meta na bino akoma kobima na dadi mobali na nga. Ya mai miso etamboli nga na misu nayoki mawa namiyoki faible non namiyoka te na vie. Discussion ya mwasi na mobali alalaki nde kutu kuna nde. Yango bino nyonso tu nini kaka elenge yango eza ya nini ya supu kaka ya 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 esui komona meta kuna esui elakisi nini mega oh kasi oyebi ke dadi ale to bima na dadi eswaki yo te tobima na dadi nakuta na dadi nayebi soki oyo azali mobali na tobima na ye yo continue chemin ka eleki na nga aide nga ti azongiseli nga bombanda na compte na ye mabe ngana tozali bombanda oh kama to continue chemin la vie continue la eza mobali amutakala transparent est ce que sikoyo nde okuti leki na nga kuna azongiseli nga revanche parce que nga nakozongela su dadi te yango ya zwi ne dadi Mirasi okamisa ntango olobaka na nga bongo ntango oloba na nga mama sokamisa nga ngana totikota bambanda te mirasi tokutana na mobali te bino dadi bozalaka bobimaka ntango na bino boboyana ngana mpe toyebana na ngana tokosala kambaka na nsima dadi bosi boboyana dadi aye kolingaka na sipe na sipe nalingani sipe nabimaki na ye mpo na nga nasani natika obie nasala ndeni te tosala ndeni loko okuti meta kuna nakate kingo te meta aza leki no mira kozwa défense na te ntango ozwa défense na opesaka okomisa opakisanga rage namoni motu nakoopekisa te namoni nakotinda te bino mobali bobeta fiko fiko fio na mobali na bino bomoni nga nabeti ne fiko fiko fio te nabeta ne nzoto na nzoto te mpo aza mobali na nga mais ya eza machikwata dadi nga nalatisa dadi yo moto oyebisi nga ye mira nga nalesa dadi dadi na elo te oh nga nayebi kauta poto kandi outi poto naso nabela na kipoto na kolinga dadi te mpo na elo te ayaka na sola parfum ayaki nango omoni leki nyonso baosomele tai basi soki kanga dadi nini eza na mbongo na nga mati alors lokola ozo défendre mira yesa na biso oyo oya oya wakamba na melibisa ko binga toto bombanda olakise mbanda ni yaobuna nga bidoze na le grand bidona calibre 12 na obeta lisika na ngina beta eh omaka nga oseka nga baye soki obi ekwei na ngambo na bino oseka ngai ngai na oseka mpo na moni eza comportement famille na bino bosangisa mbe bolamba na nzungu moko ngai eza genre na nga te mpo nga mobali na ngai moko moleki nango majema na mbali na lokola mona esepelisi yo esali yo bona ne bilengi ya wenge ezongi oyoka lisolo obi ebeti na ngambo na bino tozali tokoyoka oyebi na kamwe nzoka eswaka o yo obeti tolo ngai nazwi mobali napekisi oyoki te leki na abeti libaku bino mpe bobeti libaku na eponge pongi nde moko ndoto nde moko 100 dollar ya nganga na ya nzambe nyonso eza kaka to moko bopotana so bopotana ngai ya kuna te e okanga basante na ngai mibali na bino pamba pamba soki moto tokoyokana te yokanga naza papa na yo non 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 mais yokanga naza papa na yo non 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 naza quand même kolo yo papa loba na ngai Blaise tu as raison mais soki na kisasa tu auras toujours des problèmes papa naza quand même mutu papa merde nafutaki tike ngai moko nakina poto ngai moko papa après tout c'est quoi ça makute soki okendaka putu wana mpo na ngai mbongo na ngai oyoki non papa oh wana eza ignorance c'est Dieu fait la force olobi non c'est ça okenda poto na mbongo nini yebisa biso effort personnel mama effort personnel laki na yo ya pamba nano obingisi ye te attention fais gaffe oza kosala babiloko moko ce sont de bêtises papa ça ça coûte combien en Europe oyo oh bilamba c'est rien combien en Europe bilamba c'est rien soki oyebi te omoi bana poto omoi baflate ndenge etongami kinshasa mobimba bana poto basi bacomprendre bayaka su ndenge oyebi biso bacostume ebele ebele boye awa te bana poto bakoma oya na ide ya kotonga basaleli mindele mingi basi bacomprendre yo olakisa so elamba nde ekopasuka te ekobeba te yoka ngai yo osaso kokosa biso awa olobi nini en bref nini bolingi nini ok en bref voilà ma question Nakoyebisa yo boye, eloko ya libusu banda yo ye awa na Kinshasa. Tika ekobo. Ekobo si. Uza na kikobo lokola bamamiki yo ya kimamika na kole kole nini wana orindama na ekobo lokola batiaki yo kole oyo super glue. Mais non, bato nyonso baza kowuta poto baza kosala biloko baza kosala te. Basi ya buyi, basi ya buyi, basi ya buyi, ya buyi nyonso yo mosusu mokolo mosusu nake kokuta yo na mwasi moko aza kokende lokola lengalenga lenga yo mosusu kolia na restaurant na bilewa na nini okamata ta tifoyi eza barelation na ngai bokokosa moto ate kitoko basi nyonso baa na poto dadi yo mona basi kitoko bazongala na poto kuna te mobulu oyo kokatela chaine yango kaka awa na kati ya kinshasa oyo kokosa bana bato ya basi na kinshasa awa miso obebiseli bango mabala mpona kokosa bango koza marie te. Dadi, zongisa conscience na yo, conscience na yo ereproche yo, elobela yo. Naza mama na yo, nayebi ntina nazoloba ngo en connaissance de cause, dadi. Ngai, c'est ma toute première fois mpo mona ngai navandisa yo dadi lokola okomi contre ngai, nakomi ennemi na yo. Tu m'as surpris dans ma maison pour te dire quelques mots. Kolaka mwana te, loko ozomodire ye, kolaka ye te. Petit, ezomona biloko bapapa azalaki arayaki ya miso, eza komona te. Nasomi leli neti ya tie alingi na vivre ndenge ni petit. Réalité te na poto eza ndenge moko aza te. Oyo banyopi ya pamba ya kotalela ata majumer oyo bato batalaka na guerre eza boye manote manote. Oyo ezaka kindoki moko boye, nazo comprendre yango te, ezalaka te. Petit, c'est quoi ça? Yoza yaya, nga na leki. Dernièrement awa namoni de Londres ayaki awa, Londres wana masana nga Londres ayaki. Zala clair, petit, kokendeka nanga neti makambo ya bajésus te. Tanga ngo parabole tv, mwa moke abetaka mbunda akopi abina. Nga nga leki nakolinga te ke lobi otombe na libulu etanke nga soki napelaki conseil te, eza mpe péché devant Dieu. De Londres ya masana ayaki awa jour wana na fille Morita Zangu, ayebisa nga so auti soki Londres. Natuni na bi ah siti bulu eza nino te, beta kati mona be yoka mama ayebisa nga na beta kati mona be nga nde naza so omoni ve na bino mikolo azotelema na bamomi ya bien. Ngai dernièrement awa nakopesa ye mwana ya mama Verombia na papa Portos autaki nord. Ngai azoevante, azoevante, fala evante na makambo ya bien, azoevante na makambo ya momi devant nga. Vemelo na yebiso moi de Londres balandaka bato na baprofit kokata te mpo pesa elamba dando komoka bilo bamomi oza marie. Omoni nalati boye, oyebi griffe elambo, oyebi soki okutaka combien? Elomona oyebi omoni kini bayeba bala elamba te, atosombaki yango 100 000 euros awa, oye ozwa 20 dollars. Tala. Okata teke mpe soko bambani elamba oza nango, otekaki, osombaki yango te, prix nini yango otekela? Tala valeur nango, tuna papi Muya, akoyebisa yo so nasomaki yango combien. Biloko na bino kisali te na yo soko komi na complicité avec baparent. Attention petit. Complicité te yaya. Tika biloko na pampamba. Ve ya dadi, ya dadi. Kobombela nga te, yebisa ngai, naza na esengo na yo te. Papa, ngai uti matanga, ngai nalaka. Matanga kokendaki ya nani? Lobaka okomi. Kele na lunzadi awa te, nakende matanga ba Stone Kasongo Air Force One. Soki ngai akende wa. Me toza moyibi, tala monoko ndenge ekomi kotata bana. Groston nani? Groston nani? Yebisa ngai. Ya ba Stone Kasongo, papa. Meta kolinga te na nsima yo na nzito, yebisa ngai, kolinga te na nsima yo na nzito. Meta ibembe okendaki ya banani? Papa, nakende matanga ba Stone Kasongo. Matanga okendaki, oyebisaki nani? Osengaki permite epai ya nani? Me mwana mwasi azalaka boyi te, obima epai na epai ya tata, ndako ya babuti na yo, obimi banda obimaki lobi na 14 heures, okei matanga wana, ibembe wuti na chambre morgue iye, yo ozali ilelami, yo ozali ilali, yo ozali ilingi kundama, yo ozali tileli oyo. Meta, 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 oyebi eloko nini nakosala yo? Nakozwa kaka fer ya soude, natia yango na prise ichauffe na baki yo yango lokola suppositoire. Yebisanga verité. Yo yo, eh eh eh. Alobi ayebisaki yo akendeki ibembe, ibembe ya bagorston. Akosaki nga, kakendeki ebembe. Yebisanga, yo kendeki ebembe, ebembe yango ezalaki wapi? Awa oyo wapi? Luba. Leki na ngai, leki na ngai, papa, zela nanu. Leki nango sutukeli mibali, epi mibali yango sutukeli kamba. Mona mobali oyo abima na ya na yo, yo mpena kobima na dadi. Yo oyebi dadi te. Dadi azoya kotika mbongo awa, yo ozalaki moke, yo oyebi dadi te. Mpo lelo dadi auti poto, yo okende obima na dadi meta. Okosela nga sikoyo na miso papa, makambo nyongo. Ngai nakosela yo? Nalobi eh. Alali mpe ya mobali. Ngai papa. Zila, zila, zila. Papa. Papa, tikala Olali ya mobali yo. Papa, tikala osala makambo. Makambo nini eza kosala? Yo, yo bosoni bouti koswana na Maxi kuna na flat te. Hein? Boswani na Maxi kuna te, Maxi kuma mwasa dadi. Yo na Maxi boswani kuna te. Nga naswanisaki, naswanisaki po na noswanisaki kasi po elingi mobali no nga naswanisi, naswanisi. Yo bande kosala nini kuna pa dadi? Nga zingi na bacamarade na nga nake nota mama ministre toyota moto azali na flat wana, nakuti bango na dadi siko nga komoswanela. Ilongo ibembe. Ilongo ibembe. Nga swanisa likolo na yo. Oswanela nga mona eza monoko te mpo oswanela nga. Et puis olalaki kuna. Okewe. Eh? Yo, akewe. Eh, Nzambe na ngai ye. Ire. Oini. Meta. Leka, leka kuna, leka. Leka. Kota, kota kuna. Kota, kota kuna, kota kuna. Kota kuna. Kota. Koma. Milei mwana nayebisaki yo nini? Wa papa azali mwana moke, eloko moko ayebi te, tika ongangela mwana. Lelo olandi ye lisusu. Opesi nga raison. Dadi. Dadi yango azali nani? Dadi. Atie mosapi na atie akoti na nzela na ngai sans tunake na nani. Na otala kipoto na ye wana te. Nolakise ke naza Mireille. Merci. Mwana mama Antoinette. Olakisa ye. Akobima te lelo. Lobi akobima te. Nga moko napesi yo ordre. Poso oyo mobimba kovanda kaka na ndako. Libanda komona yango te. Soki abimi, nga na yo mpe tokoyokana te. Ozali yaya na ye, okoma lokola mama na ye. Papa wana ozotinda nga nde nake makala ti. Makala okende epai ya nani? Soki omoni mosika kende na bumbu awa. Makala ya prison, makala ya kotala mutu te. Po omoni charge ozopesa nga na motema mokuse papa na yo oboma ye. Koboma te me ngangila Omoni ye. niveau akomi nango wana. Eza su niveau nga na kotema nano ogangele te. Aza déjà responsable ndenge aza na miyebela place nini nakei. Et puis maître akobima na mobali oyo nga da na bima ne boso azalaki na maladi papa. Bana mibale bakufi na famille mbala moko. Eloko nde elanda dadi poto sola parfum. Eza pasi. Soki omoni mokolo aza kolia likaso, yo kanisa aza koyoka elenge, ntango yo komeka oyoki bololo. Asi amesa na go wana. Mwana oyo abandi lelo te. Ancien Testament. Inutile. Déverrouillé. Ah, Seigneur. Telefone esone ngai na 0 heure. Nayuka nani motomètre oyo ya Londres aza kobenga ngai. Na bazalaki na John Ndongala oyo représentant égal ya Viva la Musica. Ah oui. Naza na code. Okoni ma Viva la Musica. Yo na code. Papa Wemba akotisi ngai. Wemba akotisi yo. Akotisi ngai na ba te alungwi ba nonyo. Akoti yango nayebisaki Dadi. Abanda koyimba. Makambo mobetela nga. To mobetela nga makambo ya Viva la Musica. Ah oyo nani nayebisi Gianni nani da nani Dadi abanda koyimba epai ya bana malongi. Kasa entreprise na de Paul Mayenda na France atika akende kosala musique. Akoma yemba lokola lokola ba musicien. Akokoka te mwana oyo. Ah, wana malamu tolula biso ata Watanabe héritier, ye moto azoyemba malamu, to applaudir ye moninga na ye. To appuyer Akokoka ye. te. Biso toza ba parents. Ndenge asakoli Dadi soki mokolo moko otinde akende soki okota musique. Zela ye. Eza na sens te. Ya wana zali. Quand on parle du loup. Changer, oseka te, changer email. Changer email, changer email. Ngai kutu soki omoni seki ngai. Sukula bilamba ba bien wana ndenge yango bien. Bonjour, bonjour. Bonjour, papa. Bonne maman. Bien. Ça va? Bon, papa. Nayokisa bino ke na flat tozali bateki yango. Bon, nga namoni no. Ozoloba nini? Basala transfert. Mama keba na ngai, mama keba na ngai. Tika yo komema. Keba na ngai mama keba. Soki batiaka te na monoko ozongaka maloba te keba na ngai. Aza moto aza kotambola na basonde. Papa, bref. Ndenge nayebisi bino. Bongo nalobi mabe. Ce n'est pas ton problème, nakoniata yo mama keba. Nakoniata yo mama. Sa air na yo. Eh papa nazozonga awa. Awa. Ezalaki te makambo ya kozonga. Awa. Yango bandi na Ndako oyo, bandako. Na porte. Ah, na porte oyo. Ozongo sani. Nakoya kovanda na tanda awa soki ngonga ya kozonga voyage ekoki nazongi poto. Nde mbango oyo okoteli. Voilà, eloko na ngai nayebisa bino wana. Yaka, yaka. Naza pressé papa. Nayibi yo banda oya ozalaka pressé. Donc naza kovanda awa. Bongo na flat. Na expliquer bino ti. Dadi oza mwana. Omoni hein? Omoni? Naloba mpe ata so ata nde maa kalunga yango alobi alobi kotransfere mpe bino te na flat mosusu. Omoni vie? Hein? Oza nanu mwana. Omoni bilubila lolendo. Oye awa non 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 toyokana. Oye osalisi biso bakijage okende kovanda na nini napekisa yo boye rien nasala boye oboyi oyo nayakendaki na mbongo na bino te lelo esukili wapi oya kozonga wapi mbongo nini okosala yango ata likambo mosusu dadi dadi okoyokela nga te okomema ngambo nakoleka tokosolola me bobongisa deja esika na kovanda sikoyo oke wapi non nazosisa yango bademarche ya mike mike naza koya bademarche yango nini ezanga mbongo dadi awa soki ozongi awa kolia na yo omiyeba awa facture ya mai facture ya courant biso tozokoka te awa yo bando ye vagabondage oyo kosala biso na kisasa mama isili oyebi kazotinda ata 10 francs lisusu omoni suka na yo siko ndenge ozozonga awa dadi omiyeba regrettable mpo na kolia omiyeba modele bokilo na yo kofinga biso awa ata 10 francs na ye ya, ya mama isili ata atindi mpa na ye biso tokozwa ngo su te awa banda otinda mpa na biso tokozwa ngo lisusu te omiyeba ndenge ozokenda tia na motu na yo kozonga nzoka lemba minu na ye te tokoyamba yo kasi kolia na yo kolia na yo nalobi dadi dadi mbala moko ntango oyaki ozali nanu fraîche okiti na avion yaka na ndako ya bapara lokola mopepe kaka lokola mopepe lokola roulage na restaurant kaka boye na bilia na nini wapi basi yango sikoyo zonga kuna wapi bango esi eli yo lisoko merci mais de toute façon boyebake nakokota awa oh là là oh bana monene boye molai boye mayele eza te mayele ebunga na motu moto amonaka monene molai ya pamba ya pata kuna mpenza ye eloko eza nango kaka intelligence sagesse oyo mpena nzambe akabula na bato aza nango te nakoloba no mabe ya mabe elakisaka ndenge oza yo moko moto na yo elakisaka nano mobimba na yo kati no mpe libanda na yo bongo bana oyo boti baoza ndeni nga aza bana mayele neti nani neti nini oza nango neti nyota mobali oza na yo mobali tala tala tata mobali tala ta mobali oyo oyo oza elamba viscose ndenge alongwadi oyo moto akota mokolo mosusu oyo moto oyo nyama moto nyama sia tata tata tena kutia yo zolo obie makulu na ayebi ntina apesi yo réponse wana ayebi ayebi pourkui apesi yo réponse wana ya bakopi te kende kotekela ngai okoyebisa mpe yaka kolalisanga pongi oh, bango mibali ye mpe mibali ndenge ye alati chapeau wana azokanisa ko papa wemba bango mpe balataka ndenge wana nabengaka yo le dieu de cette fois-ci nzambe ya mbala oyo nzambe na israele nzambe na abraham lelo okomi nzambe na julie halleluya Redaf Assurance. S'assurer, c'est se prémunir des aléas de la vie. Maladie, accident, retraite, chômage, handicap. Le cabinet Redaf Assurance vous permet aujourd'hui d'être tranquillisé à ces niveaux. Bilan gratuit, devis gratuit, facilité de paiement. Sur ces, rendez-vous au 105 rue des Moines, Paris 17e arrondissement, métro Brochant ou Guy Moquet. Redaf Assurance. Contactez les cabinets Redaf Assurance au 01 40 25 47 15. Redaf Assurance. Kimia ya Libela. Assurance automobile temporaire et définitive avec permis français ou étranger. Assurance habitation et scolaire. Assurance vie et mutuelle. Assurance pour visiter espace européen. Toute autre forme d'assurance. C'est chez Redaf Assurance. Ba papa pe ba maman. Benga mpe kende epai ya mwana mboka mpo na assurance na yo nyonso. Futa assurance na yo mpo obatela bomoi na yo na mpe ya libota na yo mobimba. Soki ofuti assurance ya voiture na yo na mpe ya ndako na yo, me motungisi eza lisusu te. Redaf Assurance, kimia ya libela. Nazoya kini na, na, oza panike me pourquoi eh, nazoya nde naoya wana naza besoin boinforme mutu te s'il vous plaît na besoin na oyo ozwanga na aéroport yo moko papa te mama te mais yebisa bango ke nga nazoya naovanda na ndako te naza na flat mona yolo sur kimwenza ouais natinda deja bato bareservele nga deja place kuna na dembo 1 ouais koyebisa moto ana apesa adresse opesa bato te so opanzi nga adresse opesi adresse ya flat ane pa bato je jure ke na osepela nango te sans blague dadi ayeba te dadi na insiste yesana te bata quartier mobima mais dadi ayeba te ke ngai ursule nazwa kini oyo nasi nazwi badisposition nyonso pour me dire otikala na otiki bakopine na nga nga na oyaki mais nakosala nde nini ya flore nakosala nde nini je vais faire comment nakoyi na mwana te parce que mwana aza moke fo atikala te te wana bakopine na ngai bagarde bien ouais. te bameilleur ami na ngai get mbabu nani bango bakozala babeni na makoma bango bakotika na mwana ngai ya fleur nayebisaki te yo oza kimia dadi na olakisa ye natika aza eloo te na poto tala ngam nasalaka dadi ayebi mosani esalaka wati nga mwasi nabombaki nde asazongi mpa na bango mbongo afuta biso te ya te nga na oya kini motala nga na ye mwana nga aza bien kosetete aza kimia mwana nga aza bien aotike mpe bakopi na nga nga naokanga bisaka nga naoya yaka yo moko ozwanga na kobanga eloko te d'accord ok dadi nakoruine mpe na ntina suka na lakisi nga na mwasi nasiki toza na mboka oyo eza mboka basi mboka loi na okati 500 mètre mosika na nga abosanaki kaka na bwana dadi asali boye mpo azwa ngai dadi asouffrir mpo azwa ngai tianga na ndako na ye bongo esi bena na ndima bato bakomonanga mpe esi peshanga mwasi dadi likambala banani yango abondeli te dadi wana bafioti nyonso dadi akokende kobondela mpo ngai esi na ndima ye batie maboso mpena kibe na boye tie maboso esi akoma mwasi na nga alele moto nyonso bagisilin lombi bagigi bokoli me lelo dadi alakisi nga ke ya mobali ah c'est bien dadi nga nazali papa na yo nalingaki nayibisa yo oyibisi biso tobongisela yo esika oya kovanda jamaton lobi na butu oyawa olali mpe ntongo etani ma fils tozwa makambo nyonso na ndenge ya maseke te lopango oyo ndako yo okendaka ntango okomaka eza ndako ya malili biloko nyonso Oui, allô Ah, Kofi Olomide, Mopao. Sarkozy. Non, naza na na Kinawa. Je crois d'ici la semaine prochaine, dans zone Europe. D'accord, d'accord. Non, il y a musique. D'accord. Kofi Olomide, on a la télévision. Loba na ye Richel akomi Cindy. Abanda koyemba na ye. Bon, lelo yo yo kozonga awa olobaki na biso kie papa na kosala kaka un mois edouble sikoyo toza kokende deuxième mois oyo yo olobaki okosala awa osali nanu te lupango olobaki okosomba osombi nanu te nde tolobaki nde tokobenga ye tovandisa mwana totuna ye position nini ndenge ayelaki ndenge alakaki biso na ndenge azosala azoprepare nini po azonga yo bandoloba ye mambo osombi lopango peut-être asombaki non tozokende presque awa. Mwana ye ya visa esi esili. Non, Awa aza non, non, kobakisa abakisi ake na namoni ye mpe na agence azongi te. Justement, Azali awa totuna ye. aye kozonga awa epai na biso. C'est ça ma problème. Oyo kozonga esika ya bangungi, esika ya crine eza te, kaka toza kolala ventilateur mpe eza te. Non. Te nazozwa na nga pongi eh. Eza papa ye baboti na ngai nazozwa na nga pongi. Ah mon Dieu. Yebisa biso juste eh. Position. Position na yo eza ndenge nini? Mpo ngai ndenge nayibi derema bawuti kobenga yo na nani Majori Kamba. Eh, Oyo mwasi ya Apocalypse 22. Bienvenue Kamba. Eh, bienvenue Kamba. Awuti kobenga walubi mokolo nini dadi akozonga. C'est ça. Papa, écoutez maman. Nayaki bafere ntango bafere nanu esili te yango naza nano na kisasa namonaki soki nakovanda na, na, na flat dépense namoni mbongo ya dépense wa puisque ndenge navandi un mois soki obeti machine nakomi deja na ba 1000 et quelques euros Eleki je ebele. Nga apesi ye raison. donc t'inquiète pas papa okomona na kosala baactivité oyo nayelaki ya na kosala yango So tozoloba boye eh, papa biso toza baboti na yo tokoboya yo te ndenge ozongi na ndako na yo epai na biso awa nde tozo accele yo mpe te tozo accele yo te nde tozoluka toyeba position na yo mpo bato nyonso tomonaka bana poto soki awumeli awa tout au plus 2 mois mais tomoni sikoyo tozokende deuxième mois yango tozomona position te Écoutez, maman. jour wana oyebisi nga ke oza na conteneur otinda biloko na nzela ekatiaki otinda biloko na ngwanzu suza onienze akende azwi yango baye nango awa na kinshasa sikoyo conteneur yango yango ozozela to écoutez papa tozoka mpe so lisolo yango te Parle avec maman. Tozo comprendre yoka na biso eloko moko Ngai susi naza na yango lokola ozongi awa na berka fais-moi attention. Osolola na mama na yo. écoutez mama moni soki osali analyse naye kisasa to nazongi na kisasa tozo comprendre te non oye kasi obi ozongi non nazongi nde na poto nakendeki te olobi ozongi nazongi nde na mboka na ngai Et après? nasala bafere soki ngo okoki nakokende lisusu parce que tobosanaka eloko wana non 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 na comprendre yo bien te obi na nga ozongi osala bafere osala bafere awa na kini poto nakendeki te Eh, nazongi na kisasa eh. donc awa nde na ye poto nde nakendeki kokende mpo nalobi hein maison oyobaki ofungola oyo ya josé tumba oyo ya kotinda ya business oyo ya kosomba babiya moins cher wana mpo na londres ozalaki mosusu ozokopere na bango bango lisusu te oni elunga angel diasuka ozokopere na bango bango lisusu te Na lelo bien, ye mama. okomi nazela nasala bafe awa na kinshasa finalement yoka nanu oza na parole moko te Michou Pembele na Londres abengi. Eloko nini eloko nini oyo eza kozanga yo? Sala eloko sala acte, hein? Créer, créer emploi. Papa. Ngai papa na yo natikala na nsima na mama na leki na yo. Papa. Ayaki nano na mboka na combien? ngai naza lese mama ayaki nano na combien namona baya mosusu ya mayele papa ye mama ye naye na autant naosala boye naosala Voilà. business naosala boye Disi yoka ngai ninga na yo dizimo awuti koyawa ke adedwane mituka yawa aza koteka. Bon yo eloko c'est pas mon problème. boyebi te mama réalité eza na poto boyebi te mama namoni kaka bilamba na bilamba na valise na yo papa namoni kaka bilamba na mama botika bilamba kokompare ngai na bato mutu na mutu aza na makambo na ye na poto mwana mosusu atinta totekaka ndambo ya lopango soki nabimisi mbongo na ye nango awa nabandi papa akozwa yango akotia na mutu akotambola nango kisasa mobimba awa nde esengo mwana ti mwana nga na poto natekaki ndambo ya lopango na nga. Blaise Wanga azozwa temps Blaise Wanga azwi temps batili ye caméra liboso paf ale Dadi Dikambala ya kosilika te Ah. totuni na ndenge mabe te kosilika te toyeba motu nanga kaka sami mokili azotika nga te toujours pembeni na ngai toyeba kaka évolution ya ye akoyebisa yo valeur ya Dikambala mama mwana bino na poto naza koyeba bokanisa te mpo naoninga koloba mingi te nde système donc peut-être na faible na faible te motu nyonso atini mwana na poto aza na besoin ya Na fruit ya mama ebele malamu nasalaka. mpe bota eza na sens wana natini mwana ngai na poto mpo asalisa ngai mpo asunga ngai mpo mama na ye ndoki awa botia boye aya kopekisa makambo na ngai oloba boye ye alobi boye ozongisa boye ye alobi boye okipaka ye te defi kaka boye soki otali ye satan okipaka ye te okokotela bato ya maboma adi oyo nazomona clair te babike mwa moke mpe abetaka mbunda bakolo mpe babina Mama, to développer mwa moke. Yango to développer moke vraiment. Moni eloko mosusu wana aza grand frère aza yaya moni naza na nakoconseille ye mais naza na balimite oyo nakosukela na balimite po bato ya poto nyonso bayaka bazalaka yo yo toloba yango bato ya poto baya kusanta vie na ngai ya kusanta uta londres yawa wana cousin bamare moki moto ayebi na aye na makambo na asalaki ase makambo na apres akei ezalaka mpasi ya 2 minutes. Oyebi biso likambo ezalaki ezosalama epai na yo. Faut oza omitia na place na ngai. Mpo ngai naza grande sœur ya Ursule. Yo oza petit frère Daddy. Mitia na place na ngai deux minutes. Eza propre te, tozomonaka ye partout. Ngai moko ngai na tata mwasi spaghetti. Tomoni ye lobi kaka lobi bana basi mibale na ye na katikati bazobunda ye mais faut omona bato batondi. Hein? Babundela Mpo na nini komipesa valeur te ti na niveau wana? Deux minutes. Mpo na nini? Te! Eza propre te, eza mobali atiki mwasi na atiki mwasi na poto na mwana. Il faut se respecter. Et puis ba filles yango kaka oyo ye azobima na bango, kaka ba filles ya nzinga nzinga oyo pe bayebi Ursule. Mais ye azoyebisa bango soit disant que ba divorça. Hein, deux minutes. Eza propre te, eza abeta propre. soki ba divorce. Alobi na bango bana basi balobi na misu na biso mo bazo babi toyebi te, toyebi ye te, toyebi ke abalaka ma divorce aza na mwasi te. Bazowelela ye deux minutes. Hein? Bango. Tozala bato te. Bango. Omoni nga mingi mingi nalingaka ko garder relation. Omoni kokota yaya akota na famille na bino etikala dejà eloko moko. Malgre eza nango mwa ba mabunga mike mike. Eza mabunga mike. Wana nga nabenga yango mabunga mike. Mabunga mike mike mais ezoya grave. Otuna nga nini? Ezoya grave ezala ata na mutu moko te mais ekomi par ci par là bazomona ba camarade na nga bazomona tata mwasi azomona nga moko mais finalement eza nini deux minutes. Bilamba na bino bolingi ko nalongola bino nasukula bino nalongola bino na yo mpe dadi na azi na yo banda oya obosana presi okomaka banikile na manioka bapantalongo mpe ya yo ebandi okoma badongi mbongo ya pressing esila te bosakanaka eh? onga parisien onga parisien oh. ozana na poto ovandi na yo na mwasi na yo eh. ta nakoya kisasa nakoya kisasa omoni kisasa ndenge etiki yo eh. yo omemaki yango na motu eh. Korepasse kokanisa te nga mutu na korepasse bino moko borepasse kopesa moto mosala bo tata mobimba lokola 2 minutes oyebi ata nde banikaka bilamba te Essuie moi ozopangusila bamai Eh mama. Ah, pusa dadi. Kasi okotunile awa te. Ozokota mama ndenge okota na Frontière eza. Nini? Frontière eza. Kasi frontière ngai ye. Naza na posa dadi. Aza te. Boni koma nga. Osimba bato na nzoto te yo ozalaka impoli eh. Oyebi nga? Nayebi yo kozalaka impoli bopwani. Eh nazala nzoka star. Eh. Bengela nga dadi ko mama nini nayebi yo te. Bongo ti ozofunga. Mpo na koyeba paa nayebi yo te. Eh. Oza na courage. Nabi nayebi yo te. Naza mpe na poso oyeba nga te mpe nga nakoyeba na yo. En tout cas s'il te plaît nayebana na bato ya boye te. Benga dadi Yo oza ndenge nini moto olati ba tricot na moi bo. Eh, yo oyebi makambo olata te mama vanda na ovanda lata ba Makambo kolata pena. Oyebi makambo kolata te. Mama nini? Papa na oluka dadi. Likambo? Papa oyeba nka ana apusa dadi. Bon nalingi nayeba. Eza nini? Papa. Lumba. Lumba, lumba. Na miso ya mopaya ozo Eh. Papa naza apusa dadi. Mais pusa ya dari ukoti awa ungangi na kati ya lupango. Pusa ya dari nga papa na dari. Lumba. Eza papa mite lokola oza papa na ye oyeba ngo nde na oloba ngo na miso ya dadi oyebi kama dadi asali oyeba. Zidane, Zidane tala dadi kuna na likolo loba na yaya. Mama. Papa. Faut ozala importes po kuta boye. Limbisanga papa. Ok. Wapi ye? Akota. Hey, eh, Luba. Sikoyo elonga esika. Oh chéri pena. Yo boye na wenge. Non, koko kota na lupango ya bato ndenge wana te. Azoluka na. Daddy! Eh, yaka. Tellement. Mishushu. Bokanisi nde nayeli nini papa naye koluka ye. Eh, boni kola ba baiser de Judas boye. Obongama bopesa nga bise dadi yo nani? Yo pena oza nani dadi? Yo oza petit frère so nazo nazoloba boye c'est parce que yo nde oza petit frère. Non, nga na nga na na conseiller ve. Navandisa ve na palais ve afasha. Ote. Bango balu amoni nga amonela ye nga wapi? Azopesa ye apesa raison nini te. Barelation aza mpe yo mpe Flore aza eza te fille nyonso bomona na vie mwasi na ye Toboyi mpe te. avant voyager na kina azali mpe na barelation na ye. Toboyi te, 2 minutes, relation c'est bien, mais oyo bazobundela ye na misu na ngai moko, bazobunda 2 minutes. Yebisanga sikoyo, wana mpe eza kaka relation, hein? Wana donc bino bolingi kaka tobebana biso nyonso, tobebana na biso kaka mpo nde toloba na malembe boye, ezosimba te te mpo ngai aza Bon, grand ya bangu, Ursule. Makambo bangu. oyo nyonso ezoleka, ngai nakoyebisa yango Ursule te, 2 minutes. Mpo Wana eza libala, mwana aza na kati, Mais komeka nakobomba te. ti wapi? Ata yo moko Tala, na eleki. Bangu, wana mpe nakosengo Te. pardon. Tala, tunanga nini? Wana libala, mwana aza na kati. Eza problème Oyebi te. libala, mwana aza na kati. Ebongo grand frère nazosala, yebi te ke mwana aza na kati. Omoni problème nyonso ko barangeaka nga nde naza omoni kaka nde olobi boye comme ekomi komona ba temps oyo nazwa temps nasola nga na babenga Papi James le plafond de Genève Problème na eza Alain te. Django le roi de Chicago, wana bacousin ya mare. Problème Vraiment eza bayokaka te. ye, ayokaka bango, ameka koconseille ta mwana aza na kati. Omoni petit promeko Yango wana. libala oyo epanzani, mwana aza na kati, luka baproblème, mwana wana kokola Mais nde 2 ezali minutes, ye te. ngai nalobiki natikeli bino temps boconseiller grand frère na bino. Alors soki azocontinue, azoyoka kaka te, ngai na kobenga Ursine, na oyebisa ye mpo namoni trop c'est trop te. Ngai natiki charge wana na maboko na yo, 2 Ça va. minutes, conseiller grand frère na yo oyo ngai alobi yango Bangu. wana, ngai akei. Tala, nga nazwa temps. Tala Flore, Flore, garde kaka mwa silence ya mama, garde kaka no mwa silence. Bangu, nga na koleka na palette ah? Naa na palais. Nangi nayeba position oza nani. Comment yo kokota na famille na ngai? Oyebi bi obima na nga, obima so na meta. Eh, boni ko dadi, obima na leki na ngai meta. Ongosala biso système nini? Eh? Système nini olingi osala nga dadi? Olingi otia nga wapi? Dadi, okoti na couloir na ngai na ndenge mabe. Otunaki te. Otunaki te dadi. Otie nga na couloir nini? Nga couloir na nga moto aleka pamba te, so oleki fo tikala na trace. Ozo comprendre? Okoti na, okoti na ka na nga, obima pamba te. Wana leki na ngongo wangani. Mireille Musheni, pi ndoi na ngai, abeteli nga lisolo na obanda na poto mosano yango wana. Kikaleso pete no memi yango awa. Ongo wangana. Omoni Mireille wana olobi nanga makambo mama na bango tiokanaka te na poto. Te. Yango mwana na ye mosala kotongatonga nga nsusu Te. kitomina. Azoloba nde makambo ya bilingalinga na yo, makambo ya koyokana eza na kati Mama, te. nayebisaki yo deja mosala nasaka na poto, oyebi te. Criminologie nayebi na nga, na comprenaki. Parce que mama, possibilité ezali bokanga moto na bino wana. Te, namikangelaki deja nga moko. Tala ngai ko naye kosa- Mireille. naye kotanga scénario te. Yoka Naye nayebisa yo. koyebisa yo dadi, omoni Yoka oyo ozoluka. nayebisa yo. Et puis obima suna Maxi, Maxi aza kamana. Dadi, ozoluka nini? Mwa nsusu kitomina. Yo, eloko nini nango yo ye nango na poto yango? Oza na ba Kutu soki omona nango na preuve, flat, yango mofanda na ndako katani deja. Wana eloko te, Papa dadi. Mbele. Oza lisusu na eloko te. Oza na raison mama, bilamba elongwe na pressing ekomi kosukula na cantine. Ekasi ana eloko te. Napeta. Nayebi soko oza na eloko te, ana eloko te. Tika na nayeso, tika leki na ngai. Mais oza na Mpo namoni preuve ye- te, Mireille. olingi na Hein? oyebi nga Nalobi, eh? na FBI so Oza- nakanga nalobi, yo eh? 30 minutes eleki ebele. Mireille. Dadi. Est-ce que boyebi loi? Loi nini? Est-ce que bino na Kisasa boyebi loi? Avanda kuna na baloi, baloi oyo euti nango na poto nde oyo oya kosakana na bana ya Mireille, Kisasa awa, mpona ozobebisa yango nde loi. réputation na nga devant baparent na ngai, Mireille. Okosuka dadi. Soki na porte plainte, Mireille, okokofuta ngai. Okotenga place ya nini? Soki oza na basuwa na yo, oza kolinga nga. Basuwa nalinga dadi, ngai nalingaka yo e, nazalaka mwasi na yo ere wana oza ta na elode epe nde natili opoza elode. Ah, vanda nge. Makanisi na ngai eyebi yango te, Obetisi mpe motema te, oye na eloko te, otambolaka na bataxi express, osomba mutuka te, en tout en plus oza toujours chez les parents. Maleme naloba na yo. Osomba eza demi terrain lupango Mireille, te. oza ndenge ozalaki te. Ah, je m'en fous. Soki ozalaki ndenge ozalaki, Mireille, mela mipesaki. Papa, nazo Boni ko, continue. Mireille. Nazo Ah, continue. après tout, Viens, na mwana nazo poto. continue. Ah, mwana poto nini? Après tout. Mwana poto alala na chambre bomwana, ozongeli Ndeka beta mama. bomwana. Soki oza na makanisi na Nayebi ye, yo, soki ozo continue nga na olakisa ke na- Kanga Mireille, on porte plainte. Eh, porte. Normalement, fini. Nalobi naza prête. D'accord. Porte nga plainte. Non, porte plainte. Couleur de jupon. Comme oza na preuve te, Mireille, oza na makanisi na ngai etali. Yo mutakala transparente. So mtatembo azomona na kati mutakala transparente. Ya yo nde eza ya bien. Avanda ye. Papa, boconseille ye kaka maleme papa, po nde bozosala kosimba boye mabe. Mama, il y a aucun problème. Bazwa na ye azosala mama, bala na ye ya poto nakipaka ye te. Nazo comprendre te. Bongo okipe bato nyonso, yo okipe te mpo na ye. Kipe ka lokola eza bizali na yo, bikipakipa ozokipe ata moto azanga te. Tondo mbongo mwana apesaki ye, nakoki kozwa si nake kosalisa tableau ya alimentation. Siko tableau ebandi kobebela. Biloko nyonso elingi kozwa oyo. Mvia nte mpu mpu mpudi mpudi mpiodi maso nani ma, makoso mipandu malwa eh, malwa donc après mpe kaka na lwalwa ko donc yango namonaka lwalwa soki ozwi balo pa nzoka malwa suisse are suisse abeti ah oyo biloko ya salongo kuna are abeti kue mabumu mabumu oyo mabuma bien omoni oyo toliaka na john, John ndongala na diego musique diego musique na ya lolo swami bamazor bisadidi bakalutiti marcelo baremi kilola nazozwa retard awa mpo baegide de fer bamakala oyo bazotekela bato makala ekota mai mpe atuka kisasa eza na zatiese te makala ekota mai olia tia na moi akoteka ndenge wa bapapa pacheko kuyitila namu bato basouffrir mpo na kopelisa moto ya mpamba ba jean claude mabala jc mabala ozwi bato lokola ba atokwasa lena toliaka na bango bongo nayebisi yo verete linganga kana sikre ndenge alambela mobali na ye roi yo yo oyebi gognon pumion goya talaka ici ici est venir ici est venir ici est venir mama na ngai moto ezopela te nakokufa ye ici na ngai mama e mama na ngai mabala fi est venir ngoya o ici na goma bato bakoma kosuki na goma tumba na goma papa ça va isiri ça va oui ça va oyo oh, yelinga kopesa maboko mama te wili awa tokabula ngai yo oh, oh, papa mabele fille na ngai mama engoya miloya mama sanga ntumu baolongisa na mama yo ozolonga te lokwa te boni mama pesa nano pesa nano baiser ngoya e isile mama yaka nano yaka yaka nano mama yaka nano mama yaka nano na sanza te na sanza te mama na ngai ngoya e kobota elengi kolia kolia na moto nyonso mabele biye epela melisa ye awa ozongi na ndako baboti epela melisa ye mama sinabota nakoma na mwana mokolo ngasi mona te sikoyo otiki promese mpo na nini ma promese olobaki na ngai mama lokola na keboye ce que je vous promets nake kokota omoni paster Pasteur Fernando mobali ya mama Pasi Nzila bango bazalaka kuna na, na Luanda eh, Pasi Nzila wana yaya na Olga Mbambi yaya pe ya Eve Nzila Pasteur Fernando soki atelemi alobi ke bime elobi avant toute chose faut mettre Dieu à première position. Ouais, ezalaka ndenge wana. Ye mama eh, nga tata na yo nzambe no ya se totia na, na mbondeli ye ya tokangi miso tobondela mama maria merci mama nguya na yo tokose mama ye oye boyeba na kolala te eh? mama fobosaka mama ye oyeba te tozali na nzambi ozala na biso seko ser frère soki oza na mbongo te ya lipa somba lipa nalesa bino neti nzoto ya tata bino zwa mai tya sukali esala lokola vino bolelanga noki noki nakosalisa bino baso amen amen omoni nguya santi loba nano awa loba na makolo na ngai mama ngrimatise mama moso ekosila ngai lokola namemi yo loba nano boni promere na ngai Promets, eh, promets, oyo olobaka na ngai mama je vous promets quand je serai là-bas je dois mettre au monde alors ozwi nkombo ya promets otina mwana mama tu garde ma parole ntango bayaki patou konde mobali ya francine alobi donc promedi mobimba ya barack obama Obeleza mwasi obakata mobali. Bakozwa ye ndenge nini? Baza na bango nde banoir mpo bango nyonso baza na poso ya noir. Nalobi nabengaki miokono Florian, nakoti na répondeur, nameki kobenga sa femme Santa Miokono, répondeur, puis répondeur ya Santa Miokono esalinga mpasi po ebandi na koseka. Ursile kutu on dirait aza kosepela su na ngai te. Oyebi nzembo oyo Redi Amisi ayemba, nga namoni ete ayembela nga okobanda obenga bato boye ndenge ayembaka wana. Assistant social. Ouais. Ve yo obaki ata eza nango grave, tomoni kokatana yango, kokatana eza nango grave te. Yo lobi na lobi na tonabi na minute oyo. Non, retirer parole wana. Yo bayi bamasa na yo bayi Régis Manima na Plik Ngola bazoya ve bango tchao po wana bato na bako bakotika mpe na situation oyo te exil mpo akosokola nde kaka be aspect eza nango ata mwa nini, mais tendance ogarde kaka mwa tendance mwa aspect, donc c'est bon quoi. Rien. Obiki soki nalobi nazonga poto sikoyo nakoboma moto. Ursile nde azosolola bien te, ayoka yoka te, eza mona na ngai. Wapi mwana na yo? Mwana na yo azali wapi? Mwana na yo azali wapi? Mwana na yo azali wapi? Bango te papa. Nini yango? Oyo nani? Mwana mosala? Nini? Ye moto azali wapi? Eza nini? Ye moto azali wapi? Naza kotuna yo. Baluka dadi eza nini? Lokanda yanga kwesi le pantalon na nzela. Mama, nakupapa yo kosaka na ngai te, naza moninga na yo te, oyebi ngai te. Attention, attention na ngai te, kosaka na ngai te. Wana nini? Bakabongo na kala ko. Nakoniata yo. Bonjour papa. Bonjour di tata. Problème? Lingwako. Yo nde kumtopesa solution. Yo nde mutu kolo lika. Hein? Nani? Naza kotuna yo te. Lika omoni makambo osali? Yokanisa ngai na tokutana te. Yaka. Ozokima. Yo. Yaka, yaka, yaka. Yaka. Papa. Yaka. Tika mama boye papa bino. Ka iloko nderi oyo. Ya muteri oyo. Po aloni soki nini kutu. Eza nani? Oh, misi. Ezali ye yo bomona pasi. Ngai motu nazali papa ya bana. Likambo nini papa? Ah bon. Menace moyen te. Oyebi mwana oyo? Kobotelengi kolia na boto nyonso nalia ngai moko te, bakomi kolatela ngai bakoli bana eya balingi kopia ngai te, balia na ge na bonifice. Ye kaka sikoyo apema nano, olingi obanda kaka sikoyo. Mama, ngai nabomaka te, mama nalobaka mpo ayebaka ngai. Oluka photographe moko bien, bakanga pandi ya ngai na ya Zwa bakanga nanu moto, bafoto. okenda kopesa kuna. Otekela biso na UNICEF. Papa. Ndenge nini poto? Oui, papa, ça va. Mwana ye aza na esengo te. Oza na esengo te mama, zwa ezaki, sois ezaki avec Esengo te na nini? Baputi na barete. Orate vol. So na rate vol nga nakoma te. Ya kotia na ndako. Oyo nabombaki na ngai te boyeba, mais tika mwana se permettre nakita kini naye mpe nakoluka ye. Te, kobanga te, bakoli ayibaka biso si tolimbisa ye. Biso toza basantu. Papa, même pas ça. Dadi aza mobali oyo abalaki ngai, tosalani mariage civil, makambo nyonso. Dadi tosangisa mbongo ya kosomba lopango na kini. Dadi aya kini, nayebi te so asomba lopango, azosala babétise ebele, azolinga bafille, naza kocourant na makambo nyonso. Atiki nga na promedi kuna, naokesu kayu te likolo ya Dadi. Donc nga na nde naye boye na na décision ndenge naya te ebi bayebisi ke nayebi ke azofanda flat te akomi epa na bango. Nde nazobima okoma mokie akomingana ekuta. Maman, tu sais comme vous êtes au loin quand on vous dit à l'appareil, vous écoutez pas. Parce que vous êtes sûr de vos maris. Mais nous qui vivons ici, on voit tout dans les belles yeux, dans mes belles yeux. Tout le monde. Mais de quoi faire toyebi makambo na bino te libala na bino esika bokoma esika bobalisana mpo tala nano biloko oyo ya yo otindeli bapala na yo te ngongo oyo oye tozwa te omoni yo ngangi mpo oyoki sango ya mobali na yo yokanisi violete linganga mwasi ya eh, didie sumbula famille ya mosopo ya mama kana sucre violete linganga mosopo ya mama magloire linganga yokanisi nagangaka mpamba nagangi wa mama eza normal te mibali na bino wana bokobala nawa bokei na mokili ya mpoto bozozwa biso mpamba osali erreur ntango oyebi eza mbongo lupango fale bokita bino mibale bosombi lupango papa promedi bando okende na kantine kuna kuna ngai atika promedi na ngai otiki na bassin abakokende kantine otiki na bassin otiki ye na bassin akei na kantine otiki ye na bassin papa ngai akokende bachateau rouge kokende kolukaka mbongo novanda bakamara na bango koedenga na mbongo mpo ani lokola bamama ya chateau rouge tala bamama ya chateau rouge soki basangani likambo solution ezwami mpo na nini te liboso ntina biloko okendaki kotuna bamama ya chateau rouge yo okaki kokenda kotuna bamama ye bino nde bamama bolobela nano ngai mpo mona te moto alingi yo te ozwi kobilimisa na mobali ya ndenge wana mbongo ya lopango mama yo tu n'as pas confiance à ta mère balobi tele mère tele fille la fille est cause beaucoup à sa fille musicien ya mboka oyo solo iwanga président asala album na ye après toi yo osali makambo opesi mbongo bo après toi après toi omoni makambo epesi après toi oza libungu tulu mpo eloko eza te yo olinga kosola nde na biso bapala bokenda kolukela nga lopango ata na kingabwa na kingabwa ezanga tokozwela yo c'est bon ya flore nayebi ondiki ozobomela makambo mosusu ozoleka kinshasa makambo eza te biloko na biso tozwa te ah, makambo eza ebele ya koloba na yo toke toke na kati ya chambre comme ça nakoyebi biso nyonso tokei Maman, se reposez-vous, hein. Nayebi bino bato mpoto bozalaka ndenge wana. 5 minutes de causerie, 10 minutes de reposer. Maman, repose-toi. L'inconvénient qui vient après la mort. Donc mwana wuti poto la ya na esengo aye na makambo ya mobali mobali bambiance nalobi siko bino mibali eloko nini esaka bino te mwasi oyo olingaka mpe bovandi na ye boboti na ye pourquoi de vous détruire le cœur de mari pourquoi si vous tuez le cœur d'une femme c'est pas normal mobali pene aza kaka mobali tu savais nabenga yo bebe po puisque ekomi ya congo bato nyonso bebe babebe basili valeur te kobenga ngai bebe te mpo nazalaki na conférence le bébé déclare leur nom de bébé babebe bazosala déclaration batata bamama bakomi babebe bebe bakomi obenga ye papa e mama e papa bebe obengaka ye papa balingi basala marche moto na moto azwa komo na yo benga yo tata benga ye bebe benga ngai mama na bana bakobana na mama yemo bakesi osala ngaliema tina ngaliema tika bango bavandi nano ngai nazolamba azolamba moto ezopela te azolamba moto ezopela te tika ngai napelisa isila na ngai ye bato bayebi te nalamela ye ata kolamba moto ekufi ye nzakoma o moto ekufi yango makala oyo ya ndenge nini boye eh? makala makasi boye mpe lokola bokotekelaka banto mpo na nini te bozwa boye eh, eza nano ya de fait ya de fait oyo ekopela petrole nyonso esili ne pito papa natuni yo oyebi mwana oyo yo oyebi ye eh? Oh. Papa, nga mutu namemi mwa mais je me pose ma question yo oyibi ye ah! mwana oyo ya ngai papa, papa, pardon. Mama yo nani ye mama neluka makambo ah? mama papa nabi oye na mwana eh? Eh, mama zila tofanda nanu problème nini ezali awa tunanga tata na ye muntu na ye na ye kobaluka te otuna mwana bango nsima ozongela nga tata ye ngai nde muntu na ye na ye tuna ngai mwana oyo nasafrike yo na ndako na ngai nazangi kiti papa vanda na oye na mwana kasi il faut ovanda eza normal il faut ovanda Toye na kanda. Naye na kanda oui. Papa vanda. Naza na esengo te. Papa, mwana oyo azali mwana moke. Azali mwana na ngai. Ye mpe ya liboso te. Ye mpe ya suka te. Moto aclotine famille ye. Mama, mama Likambo eza bino eloko boyebaka te bomi mibali wana ti bautaka poto ti bayaka awa soki alobi noki aza na mwasi te akosi yo mbinga mibali lokola dadi nini akozanga mwasi boni bino bana basi kisasa na kitoko na bino nyonso ebele ebele boyi kosalela kitoko na bino te mwana na bino nayoki sango na ye me nalingi namona ye balakisi ngai oyo azali awa namoni pulukusu akoti na ndako bobimela ngai mwana oyo yanga abimaka te bona mituni zemi yango atiraki na lipa o atindeli ye ya sms atindeli ye na mokanda o to mwana ni ataki zemi kuniata lokola soya azali wapi mobali yango bimisa papa natuni yo te natuni yo te azali wapi azali wapi mais comment kobana ekoki kozala lokola ekwi ya seconde ivandaka esika moko te koyimiko partout bimisela ngai ye na malembi bobimisa ye na malembi koma mwana yanga azali mwana moke mama Innocent napekisa ye. Wana azwi na Bluetooth. Balukaka makambo. likambo abongisa ya zimi likambo ya zimi Yo mpo uti olongolisa mwana bato zemi. Eza nde papa. Kabola ye soko kabola. Ah bon? Yaka. Yaka. Yo. Dadi yo yo yo. Dadi yo na ngai yeyo. Mama pardon pardon pardon. Pardon. Papa kotindika ngai te. Deux minutes. Eleki. Papa tala ngai. Tala ngai elongi. Tosoleka mosu akoloba na ndako oyo te. Me dadi oyo dadi oyo yeye nde azalaka makango yeye na yo mira yesa yeyo te. Papa osalinga nini? Ukotelinga lokola poko na lidusu. Ukoti na lidusu. Ozengi na lidusu. Po bima na lidusu. Tata. Merci papa, merci. Totikala na mwana. Merci nakozonga lokola kanguru. Ngai nangaka nzela nzela. Bato bakotuna tabambwa. Soki babenga niau niau. Taba ah kei. Mama. Papa, telema ko mipende milandi. Tata na yo loba amen. Mama na yo loba amen. Mama mwana oyo bazimisi ye yo. Oyebi pasi omonelaki ye. Olingi na pumbula ye lokola liompa. Po oyiba ngai. Mama, mwana oyo azali ye yo. Nakufi Oh papa. Merci. Makambo yango eza ya ngai. Meta. Nasepeli na yo merci. mama. Théâtre nga nazomona. Merci. Théâtre mpenza. Tata, nakolakisa yo adresse ya mama na bango na mboka nanda yebe ndi okotelaki nga na ndako yaya leka ya yo leki aleka ya yo landa mpe mama na bango merci me mokolo wana oyo kolanda nzala ya mama bokola bana teya bango pesa bango éducation Papa kitako. Na matili yo. Bob Marley na yo yo. Tikanga suki Na yo. eza pasi te. Ezali pasi? Okokonda na liamba. Okopese 7 kilo. Meta. Esalinga bien. Merci. Merci. Meta okenda. Utika na libalo yila. Papa. Meta papa azalaka joueur. nabetaka awa namoni cousine unambakani yake amelaka mwana oyo mokolo akolala nzala mama nayebisi bino mokolo mwana oyo akolala nzala loba ngai epai na ngai alalaka nzala mais soki epai na ngai alalaka nzala te bokoyeba ngai Eza viol. Na Wana violé. violation domicile. kasi fete à la femme Oh, viol fete à la femme merci papa, eza violation hein. Merci. Amuta tango wapi? merci nakei mama soki osali un mot na confisque yo Okende. Eh, bokotia bazemi bokotia na bafamille mosusu ye kutu aza bien Yanga na kisosha. po soki ngambe naza pena na mokongo ya moto Yanga na kisosha. olakisa esamba na ndako na yo moko to na lupango sombi ndenge owuti poto Nalongola ba- Meta. Tina bafeta mpepe te ve. Mama, kende balakisa. Mama banda kala. Mama banda kala bakumisaki awa te. Bakumisaka te mama. Oyoki? Bakumisaka yo te. Nayoki Ya yango nini? motema pasi mpo oza Ya mwana nini? moke. Pasi bayebisaka Mwana moke nanga etali yo na nini? Calme chérie. Etali yo na sois calme. Unamona ye na bafoto. Papa Dali tala. Papa Dali tala. Original bandeko. Original. Eh, boloba lisusu. Onga mokolo mobali. Omoni original ya makambo. Mama na ngai ye. Sami kaka moke boye supu elengi ya supu donc mobali mo aide esaka na kolia supu elenga supu. Esami wana oza epa na ngai, nga sami napesaka yo. Très, très. Sami wana. Très très. Enfin, le lion de Juda Business Group et Aristote, le numéro 1 du fret maritime à destination du Congo RDC, s'installe en plein Château Rouge au 31 rue Marcadet dans le 18e arrondissement de Paris. Téléphone 01 42 62 29 96. Les Lions du Juda. Enlèvement gratuit à Paris et en région parisienne. Les Lions de Juda. Pour vos envois, plus de soucis. Confiez vos expéditions et marchandises au personnel que nous sommes. Du plus petit colis au plus lourd. Voilà une nouvelle façon de travailler. Travailler autrement. Les Lions de Juda. Soki obengi na Paris to na région parisienne, bakoki kotinda motuka mpe komemela yo bakoli to babagage ofele. Oyo likamwisi. Les Lions de Juda. Contact à Kinshasa au 92 avenue Kasavubu, dans la commune de Kasavubu, entre Assosa et Chama. Téléphone 09 98 382 180. À Poitiers, chez Faveur Exotique, au 05 49 56 14 38. À Tours, chez Claude Nseka, au 06 17 51 95 76. À Limoges, demandez Célé au 06 66 55 01 22. Les Lions de Juda, votre partenaire de confiance. Les Lions de Juda, ya bino moko bana mboka. Aristote na biso, oza nécessaire. Les Lions de Juda. Bon, wana poto enyeka konya poto eyai fondation lisalisi oyo. Lisalisi esalisa nga, esalisa bato ebele. Bino bandeko bwana mikili, bofuti kaka kuna traitement a ya sûr, pas de problème, traitement un temps oyo maladi te. Fondation Lisalisi emameya, ok. Fondation Lisalisi yango oyo na bana poto, bolelalela te, baobengo bu mama grave, luka kaka emameya, numéro ya telefone yango wana. Oyamene yanakwenge pomo yeso mpelese. Eza me emame afalaki azala mpo fondation Lisalisi vraiment azongisi biso na image ya banord. Okozala na rien, okoti, ozwi soin ya pepele, obimi normal, ofuti ata après. Mpona bato baa na nord, obenga kaka soin avant, paiement après. Donc ambulance ekomi na palais, basoigne moto aparti ya kare nde tomona na bamikili, obiki après, tosololi après. Donc emameya fala kozala mpo bakongolais bazwa libiki. Donc mame ya fondation Lisalisi. Fondation Lisalisi, babengi yango fondation Lisalisi mpona kosalisa biso peuple congolais. Enlèvement na ndako, ambulance ofele mpo na enlèvement na ndako. Donc yo oza na poto, ndeko no aza na Kisasa, soki aza malade, benga kaka emameya. Donc mbala moko ndeko no azwi résultat, mpo eyala aza na bazemi mpo na kobota, eyala aza na rhumatisme, ezala aza na prostate, donc maladie nyonso awa fondation Lisalisi azosala. Eyala azobela miso, kobanga te mpo na fondation Lisalisi. Fondation Lisalisi etrouvele nga solution mpo na miso na nga. Vue de loin, vue de près, solution fondation Lisalisi. Eh, bana poto, ata deze so obengi kaka ambulance ngri ntina ndako no bayozwa. Sambalazulu amene mpe ibiki mukunga. Ndenge tozala komona na bafilme ke moto abeli na 3 heures pendant pendant ambulance na palais yango na kini lelo ekomi ambulance yango oyo oyo ezalaki lix mais lelo emame asambwisi yango e ambulance eh, na bloc opératoire na kati donc bazomema yo baza kopasola yo epuis ozwa lobiko na kati ya ambulance. Nabeli makasi hein, mais nauti ozwa lobiko grâce à la fondation Lisalisi. D'ailleurs, le mot Lisalisi vous dit déjà quelque chose. Ntango ye omata okita solution fo ezwama. Omona wapi traitement ya crédit batraite mbongo ye na nsima nulle part esika moko te se esalama obeli na kini lar eza te ndeko aza na poto afuti a partir ya poto il suffit kaka numero ebengama ba ambulance à n'importe quelle heure baye kozwa yo. Banda babota nga nao namona te mbala liboso donc ambulance ezoya motu zwa motu ti na kati ya ndako ememi yo na hôpital. Solution esi emonani, ata aza na malade ya ndenge nini, ata aza grave ya ndenge nini, awa solution traitement liboso, mbongo après. Fondation Lisalisi, benga kaka na numero ya poto Lisalisi. Santé na biso na Afrique, Fondation Lisalisi, solution ezali. Échographie mpe ezali, radiologie mpe ezali, pathologie mpe ezali, dentisterie mpe ezali, médecin médecine générale mpe ezali, abongo interne ezali, abongo pédiatrie ezali, abongo maternité ezali, nyonso ezali, trop bien. Fondation Lisalisi. Êtes-vous inquiet pour la beauté de votre chevelure? Ah, mais comment? Tranquillisez-vous. La solution, c'est le salon de coiffure Staff Prégné chez Micho Kanza, au numéro 8 de la rue Saint-Vincent-de-Paul, Paris 10e arrondissement, métro Gare du Nord. Téléphonez au 01 44 83 99 19 ou au 06 09 62 11 71. Coiffure mixte pour tous les Africains, Antillais, Européens, Américains. Rendez-vous chez Coiffure pour hommes, femmes, enfants. C'est vraiment pour tout le monde. Salon Staff Premier. Votre coiffure a un tarif intéressant. Mesdames, mesdemoiselles, pour vos tresses, tissages, vanille, soins des cheveux, chignons, coupe de mariée, extension, soins des mains et des pieds. Rendez-vous au Salon Staff Premier avec la vente des divers produits cosmétiques et supports discographiques, CD, DVD, autres mèches pour vos cheveux. Staff Coiffure Premier, Chez Micho Kanza, oyo ya Mère Valence. Salon de coiffure staff premier, Micho Kanza, l'homme au ciseau d'or. Eza nde awa bokosama te oyo bazokende bazonga bakende bango non solution ezozwama awa salon staff eh, premier awa tozali pa papa kanza micho kanza nde kaka alobaki na bino eh, bakosa bino te omonake soki wapi omoni garde nord garde ezali ezali garde moko central cetadi outa nord outa sud outa est okita na garde nord ntango opesi motu na yo mbala moko ozomona salon michel kanza staff premier donc ouais donc boya ebele boya ebele bana londres bana paris bana bruxelles bana wapi mitu na bino botala motu na ngai tala lakisa motu tala bisuni tala bisuni kitoko ya trop eh, me ngai akamwa te bokende bokende susu wapi eh, ma trop ciao. Natatola monene Nzambe baninga ngai oyo nakumisa bolamu ya Nzambe na bomoko. Bandimi totalela Yesu, elonga ezali. Batalela Yesu, namona bazala jamais desu. Oye elikya na Yesu, bazanga bazuwa basepela. O yo okoma kolela lelo, lobi mpona yo sefini. Lokola kolia na pasi, kolata na pasi, nyonso kaka bobola. Makanisi etonda moto, lobi oya kotika se bato na se. Okota kutu bandako ya banganga mpona koluka se mosolo. Kotindika ngai na kweya na liziba na mai na bomoi oyo ezali Yesu e Yesu, liziba na mai na bomoi oyo ezali Yesu e Yesu, liziba na mai na bomoi. Likambo ya pasi ye nakotambola na nzela ye bangomba etondi nde mboka ye bato bakobongwana te Yawe, bato bakobongwana te Yawe. Mapipi na ye na ekulusu, nazwa lobiko ya malonga. Elikya na Yesu moninga, lobiko ezali. Kozwa diplome ekoma bileya bapese na ndako, otalela kaka Yesu mopesi misala malonga. Ye alokota Davidi na zamba, akomisa ye Yawe o. Yesu ya nyonso na ngai.